monangai. Mingi toka nisagai kebile mwangu asuka ye soloba kezaka banzala na bagere. De kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Hallelujah. Toko mina tango na suka bandeko. Kozonga na Yesu masia ebelemi. Esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi. Bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka ekokisami. Mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta. Ekoza la pasi pe kolela. Betu suwa na mino na mboka lifelwe. Leko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Kepa na bajure toza. Sosola tango oyo. Satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki. Akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe. Akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na nkolo. Makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo. Songi songi pe bokabwani pe kopona na kowelana. Pasteur, oyebi kutu batongaka yo na sœur Elokina Georgette wana. Oyebi kutu Misael wana. Ah, bosalaka kofinga yo. Nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo. Pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano. Bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola. Mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise. Afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda. Bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina. Tokeseni sanangi yeye. Bato balingise bamateya ekosepelisa bango. Soki otei kopambolama wana nde basepeli. Otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu. Kasi soki otei nde kotika nde masumu e. Wana balobi oye na mateya ya kondanasyon. Otei monimi tika kindoki monimi atomboki. Oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo. Otei monimi tika songi songi monimi akimi eglise. Olobi na moto tika ba deuxième biro alobi eglise wana. Bapanzaka mabala ya bato e. Olobi toshene mpona misala na nzambe bato balingi te. Bakomi kopesa ba rezo eke tobelaka estoma. Mosusu alobi mon frère nga na komela kisi na tongo. Mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka mpona biso. Kasi soki olobi toshene kaka mpona mabala. Ata mikolo sambo na malili tokolala libanda. Soki olobi toshene mpona diplome na misala. Wana okomona eglise etondi. Sima ya kozwa diplome omona sera komine kobi na ndongolo. Sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Ata soki Yesu azongi pelelote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufi na masumu. Oko kende wapi moninga. Litoba nini ozwa nyonso ya mokili. Obungisa bomoi na yo. Mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na TV. Otunye bafilme nyonso mondimi ayebi. Kasi soki otuni neglize bateyaki nini. Mondimi akomi kobeta se monoko. Ata partage ya pamba mondimi ayebi te. Pesanga vexe biblike ndexese misise bayebi te. Tokosuka wapi yeye. Mapamboli ememi bana na nzambe kala lolendo. Basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato. Basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife. Basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango. Yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se. Koya na Yesu atutaki tolo na bozwi na ye te. Na mateya na Yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo. Elamba na Yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se. Nani ayebaki kombo ya grife elamba na Yesu e. Kolata
taba mazato mo ezali na ngonde mapamoli tobo ite kasili bosonde ba ameto kanya bangonde bazana litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolamwa mazanga ezali masumu yo moko bapaya baekotala yo somi masanga ya milangwa na magazin na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soko otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteliwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa mbote miki na ndenge ya momesano lelo tozali mokolo ya jeudi le 27 juillet 2018 jeudi 26 juillet 2018 tout ça jeudi le 26 juillet 2018 na radio nabino na radio nabiso www.radiotvbosembo.info www.radiotvbosembo.info na émission nabino sosola mwana mboka fuko sosola masolo ya mboka na yo mwana mboka fuko analyser makambo ezoleka na mboka na yo balobi mon peuple périt par manque de connaissances. Wana osé 4 donc mon peuple périt par manque de connaissances. Donc sokoza na connaissance ezali début ya koyeba makambo. Soki omoni makambo za ko sala yo ozoko benda babulu te ozoko ko analyser makambo te okozala lokola ntaba. Okozala bon taba. Okozala lokola ngombe parce que ata mwana 2 ans ngombe azala na ba 800 kilos bakamatika kasinga ba pesi na mwana 2 ans mais mwana za konguluma ngombe abanda kolandaka ka mwana wana puisque akokanisa mwana wana mtaza ko memai donc okufa bon taba soko za na connaissance te ozo ko analyser makambo zo kende te donc e pona yo ezaliwa liwa ya mingi ya ndambu te me liwa ya mingi. Donc tozan na kati ya radio na bino na radio na biso www.radiotvbosembo.info na molobeli na bino noko tongo etani na mama moseka kotela kanga na banoko na nga Jerry noko na nga Robert Anka noko na nga commandant Lwaboshi na bandeko na biso balokobut bokota kana radio poboyo kamakambo bosembo lingi koloba vérité ezali ezalokola lumière. Soko zui lumière, ezaka makasi koleka obscurité. Kongole tozana kati ya obscurité, tozana kati ya distraction, tozana kati ya makambo. Toebi ko analize ba anjete, yango moni ba Rwanda, mboka oyo, ekokota na Congo 82 fois. Rwanda, eza lokola Belgique, ekokota na Congo 82 fois. Bako baza ko sakana na biso, ça fait 20 ans. Mwana ndeke avant de libiso na moto mboka par défi biso ba congolais tozo ko anticiper malobate mosana na biso ba malanda ngulu oh président koloba oh akoloba eh boyoka eh balobi nations unies alobi boy oh moto yo ya nations unies yaki Nicki Minaj Nicki ale na bien ko Nicki Minaj Nicki Alezo koya boyoka alobeli boy Obama président noir ayé bokomona président noir wana za africain akubenga la ba kwante eloko moko te puisque président noir wana pwa koma président noir Obama avant de 8 ans na muto États-Unis makambo a Congo bato balinga ngo ezali ba Clinton bato basala ki ke moto kombo Obama akoma président ezali ki ba Clinton
Donc, Ezaki match moko, secrétaire d'État, oya Zaraki naba Clinton Noana, au secrétaire d'État, ya Obama, mobali na ya Zaraka tuti. Tuti wande. Donc, match na pisho Zaraki nango de GB Baki. Ce que bon moni ba Clinton, ba moni basa ko soutenir, ma kambonyo so esali. Boye ba ke esali ma kambo pona ko panza Congo, et outa na États-Unis, ba Clinton, witi na ba juif, ou ba kotsaka ba Soriano, na ba Dan Gekler, ezape na ba juif, ou ba zaka na Belgique, baza ba belge d'origine juive, ba Didier Reinders, ba Louis Michel. Donc esali konglomera moko ba aventurier, bango nde mtu basimbi ba minerai na biso nyonso to ezana Congo puisque Belgique ezala kata na atana or te atana diamante mais Belgique passa la place wa benga ka place ya Anvers wana nga na kenda kuna okomona ba magasin place ba bateka ka ba wolo bateka ka biloko nyonso to wana e uta na Congo nga na kenda kuna tuna ki ba mitele ba Belgique ba kuna ezaka na Anvers eza place ba flamand ba bengo kuto Antwerpen Envers ces Antwerpen, donc ils ont une place à Baflama, na kenya kotuna, balobi boye, mais au moins ils bissent au fond là ba magasin de sotoyo pour trouver un consommateur hors na Congo. Tilelo yo, donc combo kanabiso, bateau bazar ko dirigeango, bateau basa les bissoto souffrir, bateau bâtir Hippolyte Kanambe, na moto amboka, ils ont américain, na ba lobby na bango, ya ba canadien, na ba australien, na ba société australien, na ba société à Belgique, na ba belge, surtout Louis Michel, na moi na Charles Michel, na ba bato no souboni ba Didier Reinders, tous ces gens-là, bango nde baza, na si ko kote à Israël, wana ba tia, moi no abengiye, ba kenge la kapiloko na bango, oyo baza ko sala na kanambe, oyo ba lobi, oyo tala ba landeli kuna, na États-Unis balobi na ye bakokanga ye balobi na ye balobi na ye balobi na ye yango bomoni ke balobi wana tilelo yo mbokezo okende te Dan Gettler azaka kawana Dan Gettler ayaka na Congo azalaki na 30 ans ayaka makolongulu na mbongo eloko te na ayaki kaka lera moni babiloko wana ba minere Dan Gettler akutana kina moto ba bengi ye katumbi tango katumbi atike kote ki sabambisi na ye akoma kikosa la trafic na ba katebe katoto ba trafic ba diamant ba trafic ya société Jekamine obike lelo Jekamine wana izalaka kopesa plus de 30% na budget à Congo mais bango ba panda Jekamine koma soki ba 200 sociétés donc anambe bango mo bazana 80 sociétés katumbi bazana 45 sociétés na Jekamine puis katumbi muta fournisa kaba ba camion puis toza na plus de 500 camions et bimaka na kasumbale ça et qui est la frontière à Zambie, à Tanzanie, tout ça là, il y a minéré, il y a cuivre tous les jours. Tous les jours. Et puis, la société, il y a 45 sociétés à Katumbi, il y a associé à Kanambe, à Jeannette, à Zoé. Donc, il y a qui na Makolo, il y a qui na Botamboula, il y a qui na Mengo, il y a qui na Tingami. A Tingami, à Kosti, il y a qui na même pape. Ake koko sa pape, mais biso ba Congolais tozanga ba stratégie, biso ba Congolais toza ba malanda ngulu. Dans un pays occupé, beaucoup qui ko mentionné et l'on ko ba bengi élection te. Jamais! Tokenda ki élection na 2006, mboka ezalaka, soi-disant, mboka ezalaki na ba rébellion, papa na biso Tshisekedi na 2006 abinga na okene élection te parce que ba condition ezate pona kene na élection, le pays est occupé. Mbemba na 2006, yemoko mbemba tanga salaka pe discours na ye, na stade lobaki, notre pays est occupé par les puissances étrangères, ils doivent dégager, ils doivent partir, rentrer chez eux. Nous, mbemba lobaka ngo na 2006. Mbemba gagnaka belection na 2006, mais moto azalaka na moto a belection wana, ezalaka ngo imulunda, ale. Balekisi, balamoko, balekisi, mwana ndeke. Politique ya bango ba rwandais ba yaki balobaki congolais azali BMV bière money et puis woman opesi biloko misato wana congolais akoteka na imboka yango eloko ali boso basaka mesure na bango 500 bato na parlement et puis 200 sénateurs allez
Bah, sénateur, 13 000 dollars. Dans le Parlement, c'est 9 000 dollars. Allez, bah, pessi bango ba crédit à mitoukal. Bah, pessi bango ba biloko na bangwa. Bah, kamati ba tounou sou touan ali. Boko tsa bango na kati ya gouvernement. Yango monike, mboka kenda. Binomo bo yoki peke membe mba bimi alobi. Jusqu'aujourd'hui, même si on a passé 10 ans na prison, je suis toujours sénateur. J'ai appelé na Sénat. Bah, epsinga oui, ça Sénat. Donc, même bon, on est à Sénat, et puis, maka tout le mois. Parce que Zaka ka sénateur, Balongola est jamais na Sénat. Donc, Balongola est jamais na Sénat, Zaka ka sénateur, binomo bomoni, papa ka, papa na biso tiseke di, tango, bahiba ki élection, aloba ki na batoba kene na, bokende na, bokende ko luke langa mwana wana, bo ligote ye, bo yme melanga ye na, na dimete. Tombona ki ba tragique, comédie, et salama ki papa tiseke di, je jure sur la Bible, que je suis président de la République, tant que Zalaki, Bazar Benga est président de la République, n'a limité, tant que Zalaki Kuna, n'a pas moubake, Basimbela qui est, Babilo Konaï. Donc, on peut cannabiso, et Zanakati a occupation. Tant que Zanakati a occupation, Makambo, nous, c'est Zokoya, oh, concertation, oh, Bokendaki, Boye Baki concertation, wana, Bato Bakendaka Kuna, Mama Nabiso, Yubabengi, Kasavubu, azalaka kuna, moto ba bengi ye na kombo ya professeur na biso likia mbokolo. Azalaka na concertation, ba azwaka 900 résolutions, ki oye ba pesi kanambe, a signé 900 résolutions, pona la paix zonga na mboka, la paix retrouvée, 900 résolutions, ti lelo yo, asalata résolution mokote. Bomoni ba sali ba dialogue, Bomoni basali babiloko babengi yango ba Jeanvalo basali babiloko nyonso tuana o bakina ba corps à Saint-Sylvestre ba corps babengi Eden Kojo aye basali babiloko na bango ba badi banga gouvernement Tibala ba pandi IDPS ba pandi nyonso tous les politiciens wana ba komisi bango pauvre parce que soko komi pauvre même soko motapé sur 100 dollars oko kanisa moto wana mingi ke moto apesi yo eloko te. Donc soki ba limwisi mbongo na kati ya Congo bato nyonso bakomi pauvre bango nyonso tu bomoni bakoma na bango lokola bato moko bazali comment dire envoûté peuple congolais akoma envoûté un petit pays comme le Rwanda avec 6 millions 7 millions d'habitants na superficie à Rwanda ils ont 28 000 km carrés, net Belgique. Nan, Bayako, Konzamboka, ils ont la superficie à 2 345 000 km carrés, le Kola Congo. Toza incapable ya kosolo la pona mboka na biso toza incapable ya kosangana yango bomoni mboka ezokende parce que toza na babiloko oyo banko bayaki nango bazwi ba bato nyonso tu ya ba eglise wa ya ba bitambi bapesi bango mbongo bakamati ba militaire nyonso wa Congo tango bango bayaki bakamati bango ba tie bango na retraite anticipée. Basali eloko yo basalaki babengi ngoi mulunda balobi to récupérer ba minduki nyonso tout 100 dollars ba pesi o pesi 100 dollars ba pesi o pesi minduki na ba pesi 100 dollars donc ba botuli ba kongole ba minduki nyonso ba basali eloko msusu nini ba balisi basi na ba rwandaise ba balisi bango na ba policier na ba militaire congolais donc moto azui ango en charge ezalaka moto bomona ki abina kina kengo adondo Olive Lembe bakamati Olive Lembe oyo azana isoki mopaya bakomisi e congolaise nanko parce que papa wana Lembe ba, na village oba bayombe bayebi papa wana te bakosi o papa na akendaka na Kivu akeko bala akeko bota kuna Olive Lembe incapable tant ba Olive Lembe akendaka na ba Congo akutana jamais na famille Lembe wana akendaka ka ba blague na bango ba sali ba beti ba maboko na bango ale ye wana ale atikili bango mabongo akenaye
bino moko bomoni moto yo auti kokufa Jacques Mbadou. Parce que Jacques Mbadou a koufi pourquoi? Jacques Mbadou auti kokufa parce que Jacques Mbadou avant aya na invitation ya Kanambe pona théâtre Kanambe a sali babilo konaye buzo ba la passion tout ça. Jacques Mbadou akenda ki na 100e anniversaire ya Kimpavita. Namboka ba bengi mbanza Kongo oyo ezalaka na Angola. Parce que Angola pe baza na province mo ba bengi mbanza Kongo. Et sika mwana wana Kimpavita oyo bakufaka na 17 ans oyo batumbaka ye na Mindele oyo abandaka kobundela mboka pona bakoko ya bato moindo. Ye akekuna tango azongi bataner ba ABC kuna na chef na bango bapenga Kanambe ba bengi chef ba ABC na chef na bango. Il y a quelque part en air, Batounier, mais il y a quelqu'un qui est en Nini. Na Angola, au moins que Nicolas, tout ça, il y a tension en Angola, donc il y a quelqu'un qui est en Nini. Parce que je soupçonne que Jacques Mbadou, il y a quelqu'un qui peut-être qui est en plan, pour le côté militaire, ce qui donc au moins que Kanambe, il y a quelqu'un qui est en schizophrénie, il y a quelqu'un qui est en schizophrénie. Ça veut dire que il y a quelqu'un qui est taciturne. Alobarana batote, hein? Alobarana batote, yakan sango eza force. Donc alobarana batote, azali, azape na kamarade te, Kanambe wana bomona gawana. Azape na kamarade, ba kamarade nyo so azaka na baone ba Tanzanie na ba Zambi, tango aziaka na pabota kautu, aboma bango nyos. Puisque alinga kite, ki batubaye ba histoire na ye. Ba kamarade nyo so abomwana na ye, aboma bango. Bato nyoso baiba kie na Tanzanie, na Zambie, partout, abuma bango, nyoso. Donc, denga zara kawana, a, ye soka bomi ya koboma na yeyo. Donc, ba sekre na ye, abangaka, po na ba sekre. Parce que moni bato wana, bata ba kizofreni, ba zara kana, na de santé mentale, zara mala mouti. Ba zara kula ba fou. Ça veut dire ki ba soupso na kamouti nyoso tout, yango moni ba ya ki pe na système ya ubwenge. Ubwenge, na ki ni Rwanda lingi koloba duperie tricherie viol vol violence nyo surtout abenga kango ubring ça veut dire que okoy kokosa moto ndengo lingi pona ba intérêt na bino donc pona bango ezali soumouté boy ba bien que ba bato ba benga ka ba dilotique wana ezala ba tuti wana bango bazala ka bato moko makambo a religion ke ah nazana mawa bazana pa ona mawate batuti balelaka na bango moto soka kufite neti biso ba bantu tozala kana otiki biso a mama na kufie mama na otika na nani bango balelaka na bango ti bango bazali bato balelaka kaka soki ngombe na bango akufi puisque bazaka ba pasteur bazaka na ba ngombe ba mon ba ngombe na bino ekoti na bantu ndubo ebite soko ba ngombe ko ekenda pe masolo ngombe ango kutizo peta masuste nzoka ndezaki ba ngombe te minduki nde ba kota ki na bandu. Donc on a bangombe wana pa mimarandengwa. Donc bango baza na système na bango ba Rwanda baza bato moko bazar na sentimenti. Ça veut dire que Rwanda soko botoli moi si ozu moi si nayi akotana nayi et puis azongi ozu moi si nayi. Ak yango moni ba Rwanda soki yo Kongolo ozu moi si nayi yozo sepela nayi mais bana yo zo bota yo soka nsaki bana bana ngo baza yo njoka nde bana ngo moi si wana pa zoko ne nayi. Kobimana Rwanda wana donc bana baza pe bana ya Rwanda ça veut dire bana ba oyo yo zo kanse peut-être moi si nanga mais yepe moi si wana akobima pe na ba Rwanda bande kona bango yango bomoni ke babenga bango ba irondelle yango bomoni ke bana basi wana baza lokola bana basi ya côté na biso te baza kwa biso wa bantu te po biso zara na mwa mawa tozara na sentiment to ningi émotion. Donc, je me suis dit, ah, tu es un peu de temps, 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 tu ministre un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de rwandaise puisque es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un basi moko boye botosi, basi moko boye, doko janti, oko yuko bimana, mobalo bimo kena yo, ozongi te, ozonga te, ya zana yi kakawana, biya na zana nga kakawana, njo kante, baza basi moko na franse, la benga kabango, basi moko fourbe,
fourbe ni koloba oyebi makambo za mutu na ite yango basi wana ba rwandaise wana yo zana e lobi a mwasi moko bien tala na bima kana ngala kina na basi msusa lo ba na ite le mon comme susu ko bima ba we ko lia biloko après une semaine okufi o lekimbeka yango bozo mwana mwana mwasi o ba bengi mushobe kwa o yaza ministre ya deshumanisation o ba bengi ministre des droits humains o ya boma mwasi e mobali na ya kufa chila e poison yo wana mwasi na mushobe kwa yo wana mtazo ko lo ba ba tokewe tozana droit de l'homme. Bino bozo ko juger makambo Congo na musika boya bo monite ke to tie la paix na mboka doko kokosa pona ba rwande kokosa za ko la seconde nature akotalo na miso zo kosa yo yango kanamba zo kotala bino na miso lobi moi je vais rester respecter la constitution mais motazo sa bino je vais respecter la constitution na bise lobaki bo sala mandat deux fois 5 ans après 5 ans après deux mandats au keko vande. Mais bango ya sali mandat na deux fois sikoyo ali aluki bino bato kaka bango wana aluki bachilombo aluki ba politicien nyonso a Congo politicien o aza propre azalité nyonso tous es ba fayulu bango nyonso tu ba matungulu bango nyonso tu kutunalo bakutute bato bakitaki na ba FCC wa bango nyonso tu baliaka na poche ya kanamba ça veut dire que bango nyonso tu ata politicien moko ya propre azalité. Ça veut dire que yango moni ki azoko lubana bino ki moi je vais respecter la constitution en tant que mota otuna yeme constitution na yesi la ki le 19 décembre 2016 mais pourquoi ti lelo yo ozaka kawana ba obimina bino loko ya ubwenge ba kosi bino le président reste en place jusqu'à l'arrivée du prochain président mais soki yo zoko linga ko organiser élection te prochain président akoya wapi tala mikolo nyo sezo le kao. Tous les ministres, tous les batbazoba, nous avons Kabila hein, comme notre leader. Hein, donc, on attend la décision de Kabila, c'est notre autorité morale. Kabila attend à Zalaki l'élection en 2006 à Zalaki indépendant. Oh, on a Zalaki indépendant. Tant à Zalaki l'élection, n'a pas participé en 2011 à Zalaki n'a été indépendant. Ça veut dire que Makamunio, surtout Kabila, Bozomonawana, Kanambewana, a signé Kanaye et l'autre côté. Puisqu'il n'y a pas de responsabilité. C'est quelqu'un qui a peur. Mais, bato bazo pesa makasi, ba énergie, et zabiso ba congolais. Oyo bazo ko betele maboko, oyo bazo ko salele ba djalelo, oyo ba kangami wana lokola ba atundu. Atundu wa ebi ke so Kabila keyi, ye, mwaya ko kima na gizile ke zarate, soa ba kukufa pou ba ebi ke congolais zana kanda. Ba kinike, oyo baza ko salaba jusqu'au boutisme. Jusqu'au boutisme, ça veut dire que pour na bango, donc avenir na bango, vie na bango, babo chab, nyo sotouana, et soki na Kabila. Donc vie na bango, ezoko dépendre le source nanzambete, vie na bango, ezoko dépendre à un individu. Ça veut dire que ton mwana ki yango tanga djale lo ya papa Mobutu, mais si ko eza multiplié par 20. Parce que batouana bazako s'accrocher na Kabila comme un pendu, ou yazoko s'accrocher na singa, ou yako kagaye ki na kingo. Ça veut dire que mboke komi lokola na folie comment ba jeune oyo ya basali bango na tiba imbora kure za ba jeune ya kurunziza oyo za na Bujumbura o bazola taba ba béret rouge ba jeune wana ba ekolo balelo ke non notre candidat c'est Kabila donc il faut qu'il nous porte mandat a postulé. Sachant que Bajen wana bazali censé baye baki na article na biso 70 président osala ba mandat deux fois et que ça la renouvelable une seule fois et puis mandat à président c'est si là moto oyo etiki kanambe wana ezali nani ezali ba politicien oyo ba yiba zwa kibango ba tilombo bango nyoso tu ba Katumbi et puis moto nyoso yebi ki Katumbi oto zo ba Katumbi azana ina ba nationalité italienne, azana ba nationalité grecque, azana ba nationalité zambienne, tanzanienne. Et loko nini ba congolais baza ko tisela pona Katumbi. Et puis botia ke Katumbi asali na kandambe plus de 10 ans azala ki gouverneur. Abomi ba depte ya mukongubile. Asali ba mafia nyonso tout ba sali ya kote ka uranium na Iran, ba teki uranium na Corée du Nord, ye na kandambe. Bazana ba société na bango tisiko 40 plus de 45 sociétés ezali bazali ba benga ka bango
ba associé baza na ba action na ba société wana. Donc ba société wana katumbi avandi na 2 ans na libanda mais ba société na tous les mois tous les jours aza ba tna misala bazo sala comptabilité bazo sala finance bazo sala gestion donc bazo ko gérer ba société wana y avandi na c'est comme quelqu'un qui a mis ses actions a checké mbon na chaque fin du mois bazo ko zong sita mbon na ba tekela e ba ba concession ya chikulubwe chikulubwe za na katanga ba tekela ki yango 20 millions de dollars ya teki yango plus de 1 milliard presque teki yango na prix moko très élevé na ba compagnie ya ba États-Unis na ba Chine donc abana ko sa ba osala ba business na bango ba pandi compagnie wana ba bengaka Gécamines lelo Gécamines moto azo kengela Gécamines comme na Albert Yuma. Albert Yuma wana ça fait 20 ans ye quand te ki para makamba ya ba Gécamines. Albert Yuma pe azal sousu conseil d'administration ya banque ya Congo BCC wana. Ça veut dire que batwana baza clique moko ya ba mafieux bango ba kangi mboka na biso ba lingi yango. Ça veut dire que onyo sotozo ko sala soki to bengani bangote soki to sala soulèvement populaire et ce qui est côté de la blague ou de l'élection, ce qui est côté de l'élection, ce qui est côté posé, donc l'élection, on se tourne déjà dès le départ, plus de 10 millions de bateaux, il y a 4 machines à voler, il y a intraçable, il y a qui bango ba printité, il y a benga karongo, il y a bateau yo ba électeur fictif, il y a des électeurs yo nga na sala rapport informatique ba bombi bango au cas où dès que l'élection est allée ce qui ba to kanambe ba tie bango ba bazana ba ben ngo ba réserve ba voix na ndenge ya ba ben ngo ba algorithme ba ko kamata ba toana ba komi ba tia ngo côté na bango ça veut dire que tango bino pour ya pobota ba ah oui botala ye motakana me ye a 60% yo 40% donc jamais bino moko boko ko gagner tant que ozana ba machine à tricher wa. Na aucun pays na monde ba machine wana volé ba dimango ezala wakou na Hollande ba boyango ezana ba mboko oyo nyoso tout oyo na mokili même outi na mboko ba pengi na Amérique kuna ba boy na Irak ba outi ko sala ba élection ba boy machine wana puisque mboko na biso na Congo courant ezalité déjà boza na internet mobulu boza tala ba machine a volé ngo ekomi na Kinshasa allez ba tindia ko na province ezo ko tambola bazo memango na pusupus donc tozan na ba route te tozan place a ko kuta na boro mema ba machine wana comment boro ya ko tia ba internet na ba village tout ça et puis ba mama ba ebi ko tanga te tozan plus de 90% ya ba analphabet o ko yebisa e voter ndenge nini na ba machine wana o ko lakisa e photo boso ko lakisa e photo albinga na dingi moto asiko moto nene o ya ko voter le donc moto a ko lakisa e photo yem ta ko voter donc moto na ta ko voter o ya lingi ko donc na Congo ba congolais il faut toujours conscience to bima na ba blago yo et lo ko libérer biso na ba blago yo ezakaka soulèvement populaire botala biso to se pelinde ba bimisi ndeko na biso zan pele mbemba mais Jean-Pierre Mbemba ndenge ba tie pe de premier o ya ko kitana Kinshasa eza le premier o lera ko kitana Kinshasa et ko sala 4-5 jours o ya mabina ba danse ba nini donc eza la sous grosse fête donc fête amunene ke zala kuna po hein et ko sala niti hein et balusi bato donc makambo essentiel ya koloba ke soulèvement populaire et ko sala ma vraiment mala mouté po bango bon ba yebike soko ba tuana ba sango pe ba sango wana ba diaka na ba rwande papa na biso monseigneur oyo azolo ba ke le médiocre dégage médiocre le bosso za ka papa monsengo médiocre le bosso za yi po yem tabali sa kanambe papa monsengo mi konisa kutana na mina butu ale kambo wa kanambe mais comment bino ba congolais to koma kolanda ba to bilanda landa parce que tu vivaka na ba émotion. Papa Mosengo aza médiocre liboso hein puisque bango to bazolo baké basala ba corps na bango à Saint-Sylvestre yebo papa Mosengo ebi bien que ba corps wana ezali caduc ba corps wana kanambe andi makana ete kanamba respectaka ba corps te kanambe akosa pape
Quand on a kuna ba kuta na papa et si papa oui to ça la démocratie oui merci azong ina na kini a komina e pomba aboy bota kanambi leloyo auti ko yamba Louise Mushiki wabo na rumbire na bango mususu wana ayambi bango na Congo kanamba lati teni ya vert militaire bakomi awa komande politique kanambi bakomi awa Kabila. Donc à la tiba batenia ba soda pour yeb sa Louise qui talanga nazo ko contrôler terrain quoi. Mushiki wabo Rwanda et comment nango pays anglophone Rwanda ba bimaka na bango na francophonie. Comment bato ba na mboka na bango ba lingi français te ba kotisa anglais comment bango ba kotisa anglais comment bino bokamata bato ba lingi na bango français te Boko misa Louise Mushiki wabo akoma mokondi ya francophonie oyo eko kontrole ba election puisque francophonie mitezo ko gere ba election et puis bakamati moto ba bengiye na kombo ya nyoka oyo serpa Kagame asimbi Union africaine binombo bomoni ke na kati ya Rwanda bakomi na ba izino yo bazoko transforme Volkswagen baza Volks ngikolo banalement Volks na Allemagne koloba ya peuple voiture du peuple oyo pona peuple Volkswagen wana yango wana bomoni bake kotia ba izine wana puisque baza ko développer ba voiture électrique baza na posa ya kolombo tantalite na cobalt lelo ba minerai na biso nyonso tout mutaza ko gérer ngo eza Kagame yango bomoni na moyibi ya ba Rwanda na ubuhengera bango yango moni bango baza ko continuer ko bake ko tia ba izini nyo sokuna ba américain bake ko tongela bango izini mususu ba teli bango central moko ba sali bango na Rwanda o ezo ko iba ba gaz na biso ya lac Kivu comme ça ezo ko fournir bango électricité et puis donc makanne se komi ko bonga et puis bino ba Congo trouble bandi na Rwanda bozo e ba tri trouble wana ezo banda na Rwanda ezali na ngoka ka peut-être distraction pourquoi parce que bakoko selo ko wana sima bakolo bake bato wana bakimi na Congo donc Rwanda a kozo droit na ye ya poursuite akokota na Congo ki kolanda ndenga balanda ka ba FDLR ki lelo 20 ans ngoyo bato ya ba FDLR oyo soi-disant bato ya Abiarimana 20 ans bakomi bakoko bango balanda ka bango kaka ki lelo siko bakosala mwa ba jeune bango kuna keo batwa na bazui 20 km baza na sud ya Rwanda siko bakimi bakoti na Congo bakutaki na Burundi siko ndere bakoti na Congo armée rwandaise folanda bango na Congo ba signaler ko gouvernement congolais ba roya ko tcha trouble na Congo bokomona soit ba élection ko zala te soit ba élection ko zala mais kanambe ye ako postuler et puis le front commun ya ba corrompu bango pe ba robimisa candidat na bango soki ale ye siko yo nanga kuboya kanambe siko kanambe bakoloba non soki nanga bongi ale biso toko kende siko wapi na cour constitutionnelle or na cour constitutionnelle batonyo so tuana o bauti ko changer baza bato kanambe puisque balongoli ba vundwa o balongoli batonyo so bazala kana mwa ndoto malili lokola general na biso etumba bomoni batonyo so bakoma ke okumi na mneti mwa ndoto malili boyali bakakoli yo ali akomisi ya longoli ye ba remplacer na mbala soki mbala wana me mbala wana zana ye Rwanda tuti to ba Rwanda bazo ba kombo na biso ba Rwanda baza ko sakana na biso na niveau mo ko sakana te chaque general oyo bati na Congo adjoint na ye ezaka Rwanda ezaka colonel mo ko boye bati bo komona ke mutazo diriger service za colonel wana me general azaka ka wana pona kola ki sabato kaka mokili ki general moka za lakawa. Bino mo bomoni general na biso etumba na kombo etumba wana toyebi te soki etumba ya wapi. Ba komisie ba longoli ye general oyo ba bengi olenga ye wana pe ale ba uti ko zongisa ye ba koti bango mbala moko retrite. Me bato ba uti ko nome bomona ke kanambe azo sakana na bato a uti ko nome ba tango fort oyo baza recherché par les Nations Unies ba tango fort ba tie mokondi na service secret aussi ya armée
bakamati bato mususu ba Mundos. Mundos oaza mota bomaki Mamadundala, général Mundos oaza ko violer o abanda ki ko teka mandoki aza ko teka ngo na ba groupe armé boye bake na mboka na Kivu toza na plus de 100 groupes armés mais ba mai mai wana mususu basa ba mai mai ba uta Rwanda donc kuna baza ko bunda mai mai mais ezaka ka baza ko bunda pona ba minerai baza ko tekisa butu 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 ba kamion elongwaka na Kivu ezokota na ba minerai moto o comptoir ya ba minerai na biso et koma na Rwanda na bomoni Xi Jinping président ya Chine a se déplacé rarement yo wana ke na Rwanda a komi abanda ki na Sénégal avant di 2 jours na Sénégal a ke na Rwanda 2 jours soi-disant Union africaine allez a solo le makam na ya lubina bango bo pesa biso bo so bozo livrer biso ba coltan bo bozo livrer biso ba biloko boy biso to sa la bino ba manda ba ba hôpital to sa la bino ba nzela to sa to tong la bino ba imbani no ba cité ndenge siko kaka na zo tonga cité moko ba penga ngo neti ba HLM na kati ya Kigali ya monene ba chinois donc aza ko coopérer minera zo ba pa na biso ya za ko tonga na mboka na yi yango bo monika Kagame ba osa ba blague na bango na moto ba bengi ye na kombo ya James Kabarebe tous les week-ends na zakanae na hotel du fleuve na Kinshasa yem ta za opesa bo kanamba za ka moto yo za kapita ya Kagame alanda kama kamnyo Kagame alopaka et puis bo moni ba macho zo betama donc Jean-Pierre Mbemba zo zonga le 1er août na sima moto zo zonga ezali Katumbi bo moni pe Jean-Pierre Mbemba lo biye a kondima candidat o bokotcha oyo biso nous toro tianga na kondima o Jean-Pierre Mbemba to yebaka jamais ko kondima ke mutu mususu ba ya siko ba osala ba jena bango ba koloba ki bon Jean-Pierre Mbemba koyi siko leke sa mwa mobulu wana batu babeti beti ba mbunda wana ale mbala moko Katumbi ya kokwea na Kinshasa so Katumbi ya kokwea na Kinshasa le bango ne sotu ba osala reunion ya ba kandida nyoso ba bito pona kandida moko Katumbi lo wa kupanza mbongo bango ne sotu ah tomoni kandida moko to pona ezali Katumbi puis Jean-Pierre Mbemba akokota na sima ya Katumbi awola pe ngape na poniye tokwa na lobaki biso sozo ba poste ministériel ba otie peut-être ministre des affaires étrangères donc ezala mwa mawa mingi pona mboka na biso yango moto tika na ye pona masola mboka moto tika na ye kombo na ye Kulutu Honoré Nguanta Kulutu Honoré Nguanta masolo nyonso lobaki na biso mboka eza na kati ya occupation soki boza na mboka na kati ya occupation masolo nyonso ezo kobetama o bazo tozo kokende na ba election na maponami bino nyonso maponami ekozala nango te parce que bato wana bayaki na bango na maponami te bayaki na babote ya kautu moto babengi na kombo ya Louis Michel auti koloba bango na Didier Reinders que nous redoutons le soulèvement populaire. Le peuple congolais a assez souffert. Nous voulons un changement démocratique parce que nous allons voir que nous puissions assister pour une fois à des élections transparentes, tout ça. Donc, Bango, Ezalaba, lui, Michel, Ezalaba, les États-Unis, Ezalaba, nous sommes tous les mêmes. Bazaro Banga, soulèvement populaire, parce que soulèvement populaire est au fond de la biseau. Puisque biso ba congolais ti de loyo biso za ko kangama ti de loyo to vivaka na bemotion ti de loyo bo moni dokolo abimi wana dokolo aza na ye angolais hein dokolo boyoka masolo na ete dokolo bota bana misa tuna mwana mwasi wana Isabelle dos Santos tango baza ko boma kaemba tango baza ko benga na bato dokolo lobate dokolo bo moni kaka wana na tour a pourquoi wana tour a butu bana tour a pourquoi aye ko bimila bato aya ko sala bato ba polona ba efiji na ye bomoni pe ba congolais azolanda dokolo lokola ba congolais bazay ko landa soriano donc congolais koma lokola bana etike papa nyonso okuta na nzela akolanda yango bomoni mboka na biso ezo ko beba parce que mon peuple péri par manque de connaissance yango mon peuple na biso congolais bazako péri par manque de connaissance mutazolo bana bino butu na moyike mboka eza na occupation boya tokutana na pesi bino sept mesures bobima na ba institution bosala sabotage ya système oyebi ke na Congo wana soki kaka bosala sabotage ndenge basalaki na mboka babengi na Libye ndenge basalaki pa Saddam Hussein
bozui kaka ke tozana comment on appelle tio o e mema pétrole o e mema pétrole banda boma banda kuna ti ba Congo ti na Congo soki botoboli yango ka bopandi yango ke pétrole pesa la société na Congo essence la société na Congo mais ba ba Rwanda ba kokende mais biso bazo tira biso ni distraction ya o boya bon ponami tozana 900 partis politiques et awa to komi na 56 candidats o biso to n'importe quoi na n'importe quoi et loko bato bazo pesa nguya na masolo wana eza biso ba congolais donc lelo tozali le 26 jeudi le 26 juillet 2018 na émission na bino émission na biso sosola to sosola pona mboka na biso to sala soulèvement populaire to sala opération to yebinda ko to pesa mbano na bato nyonso tuyo bazo sala biso mabe botala ba jeune wana soki ba jeune na PPRD baza ko kende o baza ko nkotika candidature ya kanambe mais ba jeune wana ba yebi bien ke moto wana sali 10 plus de 10 ans a sali presque presque 17 ans au bango ba sali wana et qui a sali et loko moko te Kinshasa fulu maladie makam baza ko sepela oh eh ben Ebola Ebola to ti ko régler yango Ebola mais Ebola après 3 jours 4 jours bonjour voyo ka tsuko Ebola zone eza mawa nakubanda ko pesa mbote mingi na mama Moseka la dame de fer na lipota mo bimba mbote mingi na Sandra mbote mingi na noko Jerry mo kondia masese bote mingi na noko na biso docteur Robert Anka isika zali kuna na banza internet te bonga pema moki ba mboka wana per Afrique ba bongisaka vraiment eza mawa bote mingi na komanda lwa boshi bote mingi na mama na biso Candido Keke bote mingi na vice président na biso ya Jovin na lipota mobimba bote mingi na vice président e bama bote mingi na Eric Salongo tozulu kayo Eric Foya Kokota bote mingi na noko na biso lokobote bote mingi na papa na biso Paul Kaumba bote mingi na Kuluto Noengwanda na libota na imobimba Kuluto Noengwanda yo solo baki makambu ya kosala ba kolanda bilanda landa po Kongo to koma ko vivre na ba emotion ezali mawa pe ezali pasi mingi. Lelo thème nanga ezali pas d'élection dans un pays occupé. Parce que là que l'élection tient un pays occupé vraiment. Hein? Beaucoup to banda opération to bi banda ko to kolonga tumba soki to zali nombre ko le ka Rwandais na otikoloba. Rwanda ki kota na Congo 80 fois. Ma Rwanda bazana population à 7 millions d'habitants. Ba touti bazala ka 7% pamba ya population. Bantoua bazala 1%. Et puis 80% de population est à ka ba outou et ba outou ba nyati bango na ba touti mais ezali soni ezali mawa maman Moseka na pesi o malopa bote mbote mingi papa na nga na ko tongo etani mbote na yo mbote na bande ko banso pa nyoso ba landa ka biso na mitungo to munda kasi na mokonji na biso president Honoré Nganda na zo pe pa wa so kuma ke kuna mumbuja mo lungi le ki makasi ya mbote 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 na bandi kuna ngai ba so bi pa nyo so bozali oyo mama Moseka loba mama Moseka ni pa de baka milinga yo moko po ko linga po kana yo milinga yo moko po ko linga bandi kuna yo so ki yo milingite okuninga mboka na yote okuninga pe bandeko na yote. Tala, bokoso ekomi na mboka na biso mboko ekomi ya bosambo oli. Ekomi lokola mboka ezalaka te, ezali lokola nabenga nini, eza lokola sika moko ezalaka ngonda. Poso na obi esanga, esanga ezaka na kati ya ibale. Na baka ngonda. Sika ngonda ezali, zamba na bitse batu musuba ko eba ngonda ngonde ze siko yo banchete minene minene bazamba bande sima ba sala banda kote ba kata bilanga te etala kande ngwana babenga kango ngonda seke zero kola mboka na biso ekomi boko ezali pasi soki tokotala biloko eza koleka leka biloko ekolobana lobana biloko tozali komono yango
Mais pas la vie de l'homme, on se dit, ma canon, la tire, un zamp à pefa nyoso. N'a pas pour que la photo tombe, mon amaïebo, bakona kamaïebo, tokiaka, bakona kango, ni sanza na sanza. Est-ce que vous avez un kabi qui m'a dit, tango, nous sommes en boko, ya photo, et vous avez un kabi qui m'a dit, boula, n'a pas de boula, wana, et loko ekobima. Mbulo wana na sanzo yu eloko tukulia. Mbulo wana mae kukauka. Bambisi ebele. Mbula wana bambincho. Mbula wana ndonge. Mbula wana mayebo. Mbula wana biloko na biloko na buka na kushinga mbili ya kilaya. Soki na lubibu yezali pasi. Pasi ya nini? Lelo tala ndegi bako sakana na buka na biso. Kaka bana mboka moko, babuki mobeko ya mboka na bango. Bana mboka babuki lwa ya mboka na bango. Poko tangu yo buki lwa ya mboka na yo, yo buki mobeko ya mboka na yo. Mupayandea ya kotosa yango. Tomi tuna nana. Yo mwana mboka, ubuki mobeko ya mboka na yo. Bongo mupaya. Ako ye ako tosa yango, to mupaya pe ako, ako landa lokolo, wana pe ako buka yango, ako sala, ako saila yango. Na kanisi batu msuma zako kaniba ako babiki, ndengi ni mamamo sika nibaya nigi kulubelo konini, wui bozi batu nangina lubila yango. Tosakani na mboka wana makasi, tosakani na mboka wana mingi, pona nini. Bona nini tolingi mboka wana te. Boko wela nini. Lelo tomoni, lobi tomoni. Bona sopsoni sabandi konanga lelo. Nakati lo poto, mama musika ni bali bakata mnyoso. Mino boloba lo poto mingi. Ele kakabino na moto tamo susu. Boso sosolo koyango te, tamo zako lobela. Na mbono kwa mingi ba yeba kate. Kasike so kibo yeba kiba mo wana na balo poto. Bulinga kibo sosolo. Menokula bo yeba kate bochea kaka lupoto kaka bo sosolo isaka yangote. Eza pasi. Tala likambo yekwe ilobi. Ndenge babimisi. Liste ya bante kona biso ba oyu. Ba zwa nationalité ya bamboka ya américain ba français ba anglais ba ekolo nyonso ba zwi atana américain so atana ni na Gabon atana Brazza kuzalika kuzwi nationalité po mboka na yote totanga tutia kaka elimbota bikaka poto na na Afrique pe soki oke na mboka wana zwi pe nationalité po mboka na yote me biso ba na mboka to yebi malamu ke bande kona biso wana nyoso bakina na kongo kuna kosala bata kana na soma nti oyo moto soko zali na mboka oyo uzali na mokanda te okobi mandenge nini va vio kenda kuzongaka omwale okolo zwa kosala ba ba okipa na pesa kayo visa me visa ngo pe okolia kana mboko bakotala. Chaque fois, na y a un moment où il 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 y a un moment où bazako zwa sakasaka na madesu basanganisa ko potolia ko sakasaka madesu ko lekweza bazako sabiso kwa zoba zoba akati moto nyoso ni bibi ya bazoba zoba tambiso zakina kongo zaire
et l'ambagnon soit au consomme et t'es une qui est au bien. Qui est à Kokoka, ou Tongi, ma puta mi balay à Zoba Zoba, na libaya et envoya Kanchak, ou tout ton mikaba Kanchak. Ou ba vina kango Zoba Zoba. Ou l'air yon so, l'ambagnon so, sanganisia. Bien dingue to komi si kon en boka na miso. Tozako ki pete to komi bas la Zoba Zoba. Et la mbo ba benga ka Zoba Zoba, ou ba sanganisa kawana. Deke, yaka na yo, zwa na yo bo pouvoir. Zwa na ona sonalite, okomi na yo mwana mboka. Bota la ndenge to teki mboka na miso. Bota la ndenge to sakani na mboka na miso. Tomoni li sebimi awa. Mobimba. Naba na mboka. Seba sakami si bango. Naba oyu bazali ba na mboka te. Bati bango kati. Batrokola Moïse Katumbi batie na kati na liste ya bana mboka oyo bazali 100% bana mboka oyo baye kuzwa nationalité mboko bayake pamu bazwi motorokola Ruberwa oyo azali tuchi Rwande boyebi ye bakoti sie na kati nationalité totanga batrokola bakobenga banani kombo nae ba kandidatu ba etun endundu oyo mosusu oyo katebe katoto ko batona ba yela pepsi na lokuta mingi ko biso tinga khaso mutabimi biso le kambo tundi na bia zende kuna biso ndege ba katange ba ndimaki ipolitika nambe bato ba tanga ba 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 professeur ba ndimi mba moko bi kanambe na kanambe politika nambe azali mwana na bango ya katanga mwana ya muse bandima bala moko babimise libino bakamati o bakubenga fasika lobo ya zadi ata 100% mwana mboka te o ya zadi tuchi rwande abota minde na mboka na bitu ayebi mkukuru badikala asanga misiye bakamati ba melatre na biso tokoloba endundu aze melatre mama na ye azali za iwazi kabi tatu oya ye ka potopoto toti ya kaka mama na ye za iwazi tokeno oya azali na Kisangani kuna bango azali sori molai po ayako bimalokola mundele po mama soko beki lisolo na bango okomana babala na mindere iya epe kubala kwa mindere doko bango kuma famina na mango za ninde ngwani toti ya kaka biki koko na ye uwe ya bota mama na ye uwe ya bota tata na ye azali kongole na metulati na miso boyo kangale lo malamu po na bato bako bata msusu baye bakande basala kako. Soki babengi kombo yo nationalité. Na nationalité ningi kulobani. Na pesa lokola nda kitoko na zina anglais na nina Angleterre ao. Awa na Angleterre ao. Oyo moto abengani azali anglais. Jamais obanabi yo yo British akotombo kambala moko akoloba no never no call me alobi no penya biko benga ngai British ke nazali anglais yo ki e atelemeli yango penza atelemeli yango parce que azali British te azali mwana mboka 100% nakobenga e British te ndenge biso tozwinga nationalité. Tokam total la nationalité oyo ba pesaka. Soki totali na moya lelo. Moto lokola Moïse Katumbi. Moto lokola oyo ba kobenga Ruberwa. Bato batangi bango na kati wana. Bazali bato bokoki koloba tabita la liste bati. Ruberwa nationalité. Ayé nationalité na Amérique. Oui, il fallait que koloba.
Bouberwa azali korolete. Original naye ezali Rwanda. Nationalité américaine. Azui nationalité na Congo ya Congo te. Azui nationalité oy Amérique na Congo ya mboka naye. Original na mboka naye Rwanda. Azali congolais. Tant que nous sommes au liste, nous sommes sanganisa. Moi, je suis Oyo, Michel, je suis un peu de la Jean-Botundu, Jean-Matondo, Jean-Matondo, Azali nationalité américaine. Bokamati susu, bokobakisi, Oyo, Yanani, Obako Bengaye, Ruberwa, Ruberwa, nationalité américaine. Est-ce que vous allez bateau? Et les gens qui ont dit que c'est que vous avez que Robert Wazali a double nationalité. Vous avez que Moïse Katumbi Wazali a double nationalité. Même Tambwe Mwamba, ce qui est en train de Tambwe Mwamba, Atangi batu na bango ya likolo te po batangi bamusu batangi bamusu te. Azali na double nationalité. Azali nationalité oyo Amérique, nationalité oyo bo papesa bango ba rubelwa na Congo. Original Rwanda. Ndenge moko Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, nationalité italienne, mbe nationalité mine Zambia. Non, pardon. Nationalité italienne, nationalité Congo, original naye, italienne nani grec, juif. Original n'a pas de soussou, y a maman n'a y a zambi. Pourquoi tu as sauté quand tu as vu ce mot? Tu as commencé à dire que tu as vu ta nationalité, tu as vu ta nationalité. Pourquoi tu as vu ta nationalité? Tu as Moïse Katumbi. Est-ce que tu as nationalité dans ta nationalité? Tu as privilégié dans le journal pour parce que tu as vu ta nationalité. Sur une nationalité, il faut la prier en go. Et puis, dans le cannabis, dans le temps de Mobutu, Mundele azalaka kozwa nationalité. Mundele bazalaka kopesa e résidence. Na résidence, na ye wana soka bali mwasi ya mtu moindo, ya mwana mboka zaïwa. Mundele na soka sali ba kompani na ye, akotia na kombo ya yeti, akotia na kombo ya mwasi. Oye mama mose kalobi, ezalita bike na yoki koyoka. Nakati bato mingi ba yebi mama mose kalobi, nakisifu na ba kompani na ye, na kompani na ye. Tabifane ya ba bisi, mkola sotrasi. Ndo ya bisi ya mike mikete ba mini bisi, mkola sotrasi. Et bien, maman, c'est pas mal. Et tant d'arrivée au fond de la langue. Pour mon bal, il n'a pas de la langue, parce que je suis capable de faire une résidence pour vendre ce qu'on a installé. Maintenant, on a qu'à bien assez que la mobile n'a pas de nationalité. La Bible, c'est la biseau, pèse. Fiche, on a dit qu'il y a deux jours, il y a un biseau, il y a un tanga. Mon béco est comme un mi-carte. Tango wa mbutu, zaire. Mbeko ye komami na kati. Mbeko ye komami na kati, soki yo bali mondele. Balani. Mondele na mboka na biso akokiko zwa, nationalité te akozwa ndekaka, residence.
soko balandi basi kombo ya mobali na ba kina carte carte citoyenne ndenge to sakina carte citoyenne na tango tia lelo na kombo ya mobali no parce que c'est marié mais lelo to komi komona na mboka na biso midele ba komi kozwa nationalité na mboka na biso quoi de mon souffle ezali soki yo mwana ta famille na para mi balé moko azali toujours surtout côté ya tata côté ya tata soki ozali tata na yo azali taïroi oyo kangaye tata na ze zaïroi okozwa nationalité sima ya tata na yo parce que biso pana bakenda ke pana tata mais soki ezali maman na yo tata na ezali libanda tata na ze zaïroite maman da ze zaïroise okozwa nationalité automatique et okozela ti pendant ko kisa 18 ans yo moko apply nationalité na yo sengi nationalité congol zaïroise zaïrois pourquoi biso toujours boka mobeko ya mboka na biso yoka ki papa ngbanda na yoka ki tongo etani atia ki interview ya papa ngbanda moko azaki kolobila makambo bandeko na biso mibale babotama mama azali soki mama ze Brazzaville tata azali congolais na kati na yite soki bango mibale moko congolais moko nini moko akienda na kote ya Brazzaville moko atika na kote ya biso ba zaïrois asana papa mpanda boyoka kitango alobaki alo soki yo moto ozali oboti mwana mama na tata boyoka mama na tata ozali ba étrangère bovani na mboka na biso oboti mwana apopoti mwana mwana wana akolata nationalité kasi ezali nationalité epo apotami wana originale ene ezali kaka na kote ya mama na tata na ye eke mwana wana soka lingi na ye atikala libela wana ndenge abotami ana asengi ye moko nationalité akolandela ndenge bakopesela ye so bakondimela ye parce que bandeko na biso bakobungisa bandeko na biso mingi okomona bato mosusu abie mwasi na nga botiawa bana baza nationalité bana wana bazwaka nationalité yango nangi nayebisa bino pourkui tomona kotango mama na tata baza na mikanda te bapesi bango mikanda te bapesi kaka bana oyo babotamaki ntango abotami bapesi ye mokanda so abotaki na belgique bapesi ye na france na angleterre partout so azwi mokanda aboti bapesi ye mokanda mais soki ezali mokolo mama bapara na ye bapimeli bango kopesa bango nationalité balefule bango pourkui balefulaka bango na bana esika moko tomonaka te badeklaraka bi te bana na ngai naboti bango bazwi nationalité bango bakokenda te biso tokokenda bango batikala pourkui bakendaka na bana parce que bolobi oyo bazwi nationalité parce que soki bazwaka nationalité mpenza oyo ya solo mpenza alefule mama na tata bana bakotikala mais pourkui balefulaka bana na mama na bapara balefule suna bana bakei pourkui na esi kuana tososoloko te soki ezali nationalité na nature te ezali ke po abotami na mabele wana azali moto azwa mokanda soki mpe balingi babengana na ye bazali kapable ya kobengana na ye kozongisa ye kozongisa na ye na mboka na ye originale na ye esika bamama na tata babotami bapara na ye babotami adeko na ngai tososolo nano
bomoni bato bayela kabiso na makambo malembe malembe pona kosanganisa biso to kuma moto moko tango bino boza koleka kobeta boza kosaba liste wana moto songo Zakari R aza nationalité ye kutuba tie liboso Zakari azala kape ku mwana mboka te Zakari batata na ye nde baya koya Zakari azalaka Zambia ou bien Tanzanie bino bikolo bibale wana me lokola biso tozali basoba To yambaka. Ataba yebi sibi abi moto wana zali abi sote moto wana. Don abino ozali kuna te. Tala lele lokola ba mosusu. Tina lele ba mosusu batika la wakobe na kaka. Ipoliti kanambe na kombo ya Joseph Kabila. Paske soki mwa mwa ya lingi mbo kana ye. Mwa mwa ya lingi mbo kana ye ami lingi ye moko. Ifasa na zuwa ya mbo kana ye. Esengila kozala na zuwa atanga yokili kambo ba yebisi epolela bike moto wana ezali kombo na yete moya lingi mboka na kanisi ya kobenga ye na kombo ba latisi yete akobengela ye na kombo ba bikombo ba batisama ye tango mama na ye na tata na ye babotaka kombo na ye ipolitika nambe me bandeko na biso ba yebi kombo na ye ipolitika nambe me bakobenga ye Joseph Kabila kakabangi. Et puis, kombo ya kabange, mande kuna biso na mboka na biso ba yebi, kombo ya mapasa, kombo ya roba pesa ka mapasa, mama soki tata aboti, aboti mapasa, kombo na yeba na kalisu tute, komika tata mapasa, ama mapasa. Bota la ndenke biso toza ko pesa bato wana, nationalité na biso. Tobosa ni ke Lubero azali Rwande tuti, azwi nationalité ya babelike, na kombo ya mboka na ye ndenge bakote baka bango bitumba soki ndenge nini azui nationalité na Amerika po alongo na mboka na ye na Rwanda tombo sanike oyo bakobenga Moïse Katumbi azwa nationalité ya batata na ye kuna pe azui ya mama na ye na Zambia pe oza kopesa ye ya Zambie bo kopesa ye nationalité bo kote na liste ke ye pe nationalité italienne de konanga tokeba na biloko ba kobimisela kabiso ko balinga kotia kabiso mingi na distraction yango eza komema biso otala ndenge bayebi biso oyo ba kobenga avoka ya Moïse Katumbi Tanzani yo babimisaki nationalité ya Moïse Katumbi kabike azali italien balakisi ba passeport malien. Kasi mbulo eleki. Boni. Neno. Aya ko bimisabi te passeport wana bakosa ki ezali ba uti kuna kosala ba kete ya uti kosala ba kete kuna ba kombo wana nini wana ba pesi ezali ya Moïse Katumbi te. Boni kala wana kaki likambo wana te. Kaka na miniti oyo po bayebi biso bazoba tokondima yango. Ezali pasi na mawa na mboka na biso. Moïse Katumbi ayebanaki na kisasa te. Moïse Katumbi ayebanaki na Lumbashi kuna sika batiaki gouverneur kuna. Meme ayebanaki moko kaka bato bakizoke da kuna te bayebaki ba peuple bayebaki Moïse Katumbi te. Me banani bakomisi sikoyo Moïse Katumbi populaire na kati ya mboka na biso capitale Kinshasa. Kaka bana mboko yo batanga bana mboko yo bayebike Moïse Katumbi azali juif. Tala sikukumbu ne komi partout. Mafoto ne komi partout. Basako kina kosala. Koyoka na bana mboka bibaza la lisanga. Po baki na kosala soki ba mapona minabango. Basako kenda pona kotia yusutu ba Rwande. Basako zana. Moïse Katumbi. Foto na ye ya monene mbuba bambi yango. Botala ndenge bante kuna biso basako teka mboka. Na munguna oya bomibino ya sasibino oya kongoli mbongo na bino bandeko na bino bazako kupa pasi katanga to banana takutu mbongo ya katanga basali satati sasa te basali sata baza
zaïvete, de kasaïte, bantoute, ozaïte, kivoute, kakatanga ya bango. Talande ki bako nyoko mana katya katanga. Kaka mwana katanga, uya lobi kia botami na katanga zamu kasaya di nazali, bapara nanga baya, na botami na katanga nazali mkatange, uyeza kwa bito. Kaka botami na mais jamais la bataille n'a zali n'a zamu soye na bela na mso na zamu ngala na zamu pouza tata na mama mais na bota mite na kisangani mais ta la tata ou ya mayel ou ya zi na fi visine soko zola ndaka papa pona mboka biso toko tika kabinote toko banga kabinote toko zaka soko respecte binote pe asa koleka asa koloba pe omoni moto ya mayel. Et à ta la moto, zoba, zobo, y'a mou bazako tos, bako l'ban, bako babia kouma président, mou moto a ybi atako l'bate. Moto a ybi atako koumate et kitire le kola ya nini ma, nini ya makolo ya soso. Moto ya l'bakata français mala moté, le kola y politique kanambe. Azako le kazoba vike, biso tozo sara nyonso na président, la biso Moïse Katumbi, pe azako tout ambike mwana azali. Katange na botami na katanga na koni na katanga ba parana nga bauta na kasai tala lo lenge ya bato ba kote kamboka pona mosolo Moïse Katumbi aza ko pesa mosolo ba bomeli yo ba dekono ya katanga Moïse aza ko pesa yo mbongo oyo yo bo okoni na kati ya katanga mbonga katanga tanki sio mbonga katanga komisio ilobesi yo français na mbongo ya katanga e yo soko zwa susu Moïse Katumbi, au commissaire Mwana, au sort tout à fait bien à Zali Katangé. C'est bien des présidents à Bissot. Bandeko. Tonson Kananosima. Pourquoi? On a nini Bandeko na Bissot, ma commune à Bissalé Lyozo. Si vous avez vu que Banani Baza côté Kamboka, Banani Baza Koma Bandeko na Bango, Banani Baza Kosa la Boka na Bissot et Dinda. La politique en a besoin. Amouseveni te, Apollo Kagame te, Barouber Bate, et Alibisou Banamboka, Mokonde, Toza ou Mamboka Nabiso, Tolingi, Mouta Ayako Kunjabiso, Pe Mouto Yaye Namaboko Pamba Makolo Pamba Yoko Kuta Motonamboka Nabino, Yo komisi ye mokonzi ya pe sakayon bongo ki na kolambo la kama kulu na ye. Ota la esika to komi. Avoka wana, ante konankai, avoka ye bi malamo ke Moïse Katumbi azali jif. Avoka ye bi malamo ke Moïse Katumbi azali zambie. Avoka yemi malamu ke Moïse Katumbi azali nilitanga ya mwana mboka Zaïrois Congolais. Me avoka azako lia na ye mbongo. Avoka lokola bazako bayoka na kisoki pa R. Soka sayi di kamo pa R. Semoni afuta kaye. Ayemi azako lia na ye nde mbongo. Ayemi na moto na yeke Moïse Katumbi azali Zaïrois, azali Congolais. Mais le col a yé moni Moïse Katumbi azako sopila yé mon solo. Boyibi ba mintele. Si kambu ya mbongo, akobo mayo moto kwa tika na mbongo. Lia ko sala nyonso bongo po ali ya kambongo na yé. Mais le col a biso tozali ba bolole, yé pe na moto na yabike, le kwa pe baze ba bolole, na koki pe ko resima kamba Moïse Katumbi, akome pende automatique, Congolais ake pe ake komi prezate, ake ko sala ba election. Bande konanga. Oyebi soki mama mo se kalimba ya alobi boli. Avoko ya makasi basakana kate. Avoka mbongo soko boso yokani na R na ye na bambongo na ye akosala mosala na ye. Ye azali kuna te. Ye akobanga tansu de bino boyi me lokwa bino bana mboka boze ba bolole. Aza komona bino moko bokomi kosa eleba kampanye ya Moïse Katumbi boso komi si kombo na ye na kati ya kisasa. Boso tiba, foto na ebi pa nyoso. Akolonga pia zune ba milio ya Moïse Katumbi.
Oui, c'est quand tu as commis mon compte. Je quand des alliés avocats m'ont commis si étaient des alliés. Demi l'obat n'emboka. Parce que ce bino bat n'emboka, vous tenez mille yango mon compte. Avocat n'a pas à colère. Mais le col à bino, bat n'emboka. Pour ça, dit quoi? Moïse Katumbi mwana mboka Moïse Katumbi akulia pe oko mono bakomi kotia yo mwana mboka sapu sata kwa bike media yango ba journaliste yango soki na koyeba te soki sala kabango pasi na motema soki kuta yo katuna bike mwana za mwana mboka sapu sazairwa ube kongore tango na ako sanganisa ndeko na ngai na mouta na mopaya na okipa bande konanga ba mususu eske ba kosepela nanga bande konanga ba mususu eske ba kofumulata atani nanga po batanga yango to ba yoka yango bato ba kosala makambone zali ba kongole 100% ba zaiwa oyo baza kotombola Moïse Katumbi lelo to komi komona bisika nyonso ba kote komi kaka Moïse Katumbi ya Pierre Bemba Félicie Chilombo, ce qui vit à la caméra, oh, bah ça fait ça y est nationalité, oh, bah on se va comme comme maman, bah comme comme ça, bah débat, ce qui les loyaux, bah sali, transition, et bongi, bah fait ça, Moïse Katnani, vit à la caméra, ce qui place ni n'a pas qui comme ça là, bah comme comme ça, et sali motema, passe, n'a pas mon musical, bah son amour, il y a qu'on a six à camoufler, n'a pas qu'à camber la mort. Po epesa na okwa ngamoko na mi na mikote na nakati ya libulu na na didalibela potala sika to komi eske biso bana mpoka to sala kako to to bosanaka ngana koloba to bosanaka te mende to sala kako to yebaka po boyebi malamu si tumino ba journaliste ba pande sango po peuple ndé alanda kabino bino bozali batoyo bozali kwa balanga nzembo tala balanga nzembo ya lelo ya kisasa tala ndenge ba mema ba nzembo ya mabendenge bana babeba mabala ebeba me kota la tango ya papa Mobutu tango ya Zaïre balanga nzembo tango bazaka koyemba manzembo bana bakotanga malamu chauffeur Nazali kobanga lendisa mamumuke ole kisimbe kae bino beba to ya makolo pebota liboso ya kokatisa tala ngambo na ngambo tala gauche na droite ba mama ba koma kisoki akikotika mwana na klasi kaka akomi pepe na njira atini mwana ya loboko atali ngambo na ngambo po akatisa kotika mwana ya katisa mateya oyo balanga nzembo na biso ya kala papa na biso ba franco makamba mabala me tala ndenge ba babies ndenge moko bino ba pantize tango ya lelo oyo bozali ko bebisa bozali ko bebisa soki bikolo mosusu bakolanda bakotala bino abike eske bozali bazai 100% ba congolais 100% ou bien bozali bikolo mosusu kosombo sali bato mosusu bokokaki kolobela makambo ya bato lokola ba Moïse Katumbi te bokolobela nde ye yango na ndenge ya mabe po bana mboka basosolo bokolobela ndeke azalaka na ye mwana mboka te jamai akoki kokoma mokonzi president ya mboka na biso jamai akoki kokela na baelektio te jamai bakoki kopono ye te po azali azali mopaya azali okipa eloko oyo bino bajournaliste oyo bapandisango bokokaki koloba po ekomela bana mboka me bino boza koya na ndenge ya malamu Moïse Katumbi ye pe Jean Pierre Bemba aza kokenda le 1er outu ye pe Moïse Katumbi ye pe azokenda le 8 baza kokenda kokenda kwa resiste Moïse Katumbi otala journaliste oyo azako mutela mboka na ye journaliste oyo abatelaka mboka na ye abatelaka peuple na ye abatelaka kita na ye abatelaka bokonti na bango abatelaka leta na ye est-ce que bolasaka
la journaliste, la photo, la BBC One, la TV5, la France, la Antazira, tout le temps, mingi mingi. Est-ce que mon monde a respecté ça? Mboka na bango, ba lebe la ka pepre na bango, parce que boto nyonso na poko a yebi ke, ni osi na lele nini, ezalaka na 20h, ezalaka na 22h, ezalaka to na minuit, a yebi asa fungoli po alanda yo kama kambonini bako luba. Me soke bako lebe la bango ya bo salite ya bo zoba, ba lati pe ya mbo, ba kanise ze ya solo, me bako mi pe bongo, ndenge moko mino. Bande kuna kai. Bona nini? Miso ba mosusu oto banda bitumbo na bitumbo to konsali to potami na to vani na bambula na mbula na mbula to lia kate. Na kati ya poto yo, to mela kate, to vayaja kate, to lata kate, to tini la kafami mbongo na poto na kisasa te. Kaka onye nano mbongo ya okipa ya Moisi Katumbi. Ya Vitara Kamerela, ya Rubewa, ya oye bako benga Kamitato, oye bako benga nane Katebe Katoto. Bongo vivre malamu. Na yo zote kamboka, epana mupayo yebi ye malamu. Ota la denge, kongore, akomiti na nivo oyo. Tango ya Mobutu, constitution na biso eloba. Ce qui yo moto, osozwi nationalité, na kanisi na kala, oyo ngana kuba moto mosusu, nga moko na vivre la kaya ngo. Ndeko na biso moko ayaka balefulaka, soki balefulaka ye na yebi te, soki ayaka koya na kisasa, aye ko vanda, a umoli, aze nationalité, berge, je crois, Suisse ou bien berge. Nakanisi. Me, gouvernement na biso ba moni ya umoli. Aze suna mokanda te. L'état ya biso ya mboka na biso na kuzayi. Bayaka kokumba ye, bazongi sa ye, Belgique be France. Na baka Europe kata. Parce que asali nationalité asali susu mwana mboka te asana mukanda te botangi na biso na tango ya Mobutu bana mboka oyo azu nationalité na Congo aye aya kokuma député aya kokuma premier ministre oui okozwa na nationalité. Okoki koya na mboka na yo, mboze mboka na opozu na sonalite, okoko saba etablisima na yo, okoko sala ba kompani na yo, okoko sala na ba kompani. Men na gouvernement, chame. Okoki kokoma conseil de zone te, okoko kokoma député te, okoko kokoma chef du quartier te, okoko kokoma député te. Men lelo yo tala, ndenge tomoni gouvernement ya okipa ya occupation e kongoli ba nationalité ya bana mboko bazina mboka bake kosana na bango parce que pourquoi balakisi ke biso kaka atende tozali biso tozali ba okipate metala bande konabino ba boya mbakoma ba deklaraka nationalité bazesu ba kongolais te bango baza kosana na biso. Donc le gouvernement n'a pas ses alliés, il n'a pas occupé. Prendez qu'on en gagne. Dans le moment où yo, tu commis à passer. Il y a un moment où c'est quand il y a le bac à temps, on y a ce qui est au Kango Lambo Kate, la Bouzobo et Bissomoko Tozo Latana, Tozo Memayako. Bouzo Bezako Koto Minki. To yebi koloba te, to komi kukamata makambu ya mboka lokola isano, lokola kana sisa, nakino sisa ba bezwe na ngayi, sentima, batu bakote la kangayi, ba lobaka, ngana lobaka, kumbo na ngayi, bako maka, bako misa kangayi, muto e vimbi banko. Me, kome,
soko totale azali zero baza koloba likambo mpenza oyo ekopesa kanda na mboka wana na baokipa bakima ezali te baza kopesa nde sentiment na baoyo balinga vandaka kaka yoka kaka ndenge akoloba silisi ameli masanga na ye alali pungi akomi atuka merci mingi ndenge ola nalandaka yo mingi nalandaka yo me yo landaka ye mingi eske okontrolaka ye biloba na ye jamai parce que soko ozali moto oyo ozali olingi mboka na ozomolila mpenza ya mboka ya sono tato moto nakoyina ye kolanda lisusu ete soko ososoli ye mpenza ebandi okozangi kokanisa bi azolobela makambo ya mboka azali kaka 100% ou bien azali kaka nzela ya resistance ou bien azali nzela ya bituba oyo mai soko okomi na ye ba 20 30 50 ozolanda ye okoya kososa bi moto nga nalekisi baliage nanga njoka nde azali moto ya kopakala biso ngai mafuta na monoko zoka azobundela mpenza bitumba ya solo te azosala business na ye na kati asanganisi okomona ko azali moto oyo azobunda bitumba ya solo njoka rie azali na butu azali na bato wana kongole azali ndenge wana bapapala biso tisekedi bazalaka bongo mama bazali bautaki kobimisa te abi bango bakendaka na butu me bamosusu bakendaka na butu bizaleli ya bana mboka yango wana alo bandeko na ngai tososolo totika kokotisa nationalité bosanganisa nationalité ya baoyo bayai kokotela bino na mboka na bino boza kosanganisa bango na lisa bike oyo na ifaleke kokoma parce que soki bato na babimisi basanganisi na baoyo baokipa oyo bazwa nationalité na bango ya mboka na bango akimi mboka na ye na Rwanda akei na Amerika ake kozwa nationalité na kombo ya mboka na ye ya Rwanda aye na mboka na bino aye kozwa nationalité aza mwana mboka te soki aza kosala na gouvernement wana na barubelwa nao bakobenga Moïse Katumbi na Bavitara ya Kamerela na balungwabo soki luwangwabo soki luwangwabo babengaka bango na bagénéraux wana bati bango kuna eske biso bana mboka tokokaki tomilela ketele baza na banationalité baza nde bazaka banationalité eske tokoki bokomilela na bato wana bato wana bazali baokipa bazali bana mboka te bana mboka nde oyo bake kosala na baokipa esengeli kotindela bango maloba oyo bino bosali obombanaki toyebi bino siko nzoka nde kozali na nationalité bokendaki kosala mpona kosoutenir baokipa parce que mboko oyo ezali normal mboko oyo etelemi mpenza bandeko na biso bakokaki kokenda kosala bakoma badepute te bandeko na biso bakokaki kokenda kona koko te mpo bakoma baministre parce que bazali deja nationalité ya babelge ya bafrançais ya ekolo nyonso esengeli kotelemela bango esiko wana bino boke kosala na baokipa bosouteni bango boyeba soki mboka na biso ekangwami bango bakosalaka lisusu te bakombo oyo etangami ata lokola bazonisi batingi mwana mwasi oyo akoloba lingala omoni ntango papa ngbanda alobaki ye vraimen esika nalingaki nabosana lingala linoko na biso mpo mingi balingaka baolakisa na bango kuti lingala na francais tomeka koyeba ntango moto akoba lingala ifo yeba mpo biso lingala na biso ezalaka na kala soki moto akoloba lingala oyebi ke oyo awuti na equateur awuti na mbandaka awuti bumba awuti na gemena awuti awuti bolobo awuti lisala lingala soko oyoki moto aza koloba lingala oteka oyo aza moyombe oyo aza motandu oyo ozalaka koyeba bata wana so moto azoloba lingala oyo mpenza moyaka oyo mombala ezalaka kofunda soki moto alobi lingala soko azalobaka bo oyo mokatange so moto azoba lingala oyo baloba kutu ezalaka kotozoyeba kaka ye kaka ntango bandi kaka moluba mpenza ye oyo
soka zo baka robika moluba ye peza oyo tamboka na bisu muswahili soka zako lo balukela zako lo batuko ba ah oyo ka oyo pe ya muswahili melelo yo atoe bakena iko la kisaba ngo lingala na mboka na bisu so mona bakamati lingala ya Equateur abuki yango abebisi lingala oyo ezalani lingala ya lokumu oya makanza lelo babebisi yango na modele bamemeleli yango balikonti likonti ya nini likonti ba lingala oyo bakoloba ya potopoto na kanisi moto nyonso alandi video balekisi mwana mwasi ya rwandaise oyo ako balingala oyo ako balula yango potopoto alobi ke ezali bato moko nde babimisi yango ezali lokuta ezali litra babimisi ezali lokuta bato mingi na kasi bolandi yango me soko otali mwana mwasi na lingala na ye landa yango bien azali wa biso te pasi oyo tozali nango na mboka na biso yango tozalaki kutuna no braza pamba brazo totalami nango na zolo totalami nango na zolo soko kutani kaka boyo kosolola kamba moko ebi oyo aza balingala ya braza oyo aza mabraza meme bandeko na biso basa awumolaki kuna na braza bambula na bambula bakomaki koloba kaka lingala ya braza omona ntango akozonga bi yo koma na oka koloba lingala ya braza oko oyo tokangami na yango me balobaka lingala me tozali diferent na lingala ya biso vraiment ezali pasi na lolenge oyo tozokenda koteka mboka na biso tovandi kimia tozoloba biso makambo ya soulèvement populaire te tokomi kaka kovanda tolali kaka soki tolali toboti kaka likambo oyo tolingi totia oyo asala transition elongo ebakama transition ekomi oyo baza kosala liste na kisasa kuna mosengo akenda abavote wala esika tokomi bandeko ata sentimo bambongo bakopesa bino me boyebaka kamen ata koloba ntango bino bozokomisa bamakambo oyo bato ya mayele bato koma mamoseka libaya natali oka mbala moko natali oka mbala moko ngabi na kati mpe yango na kolanda lisusu te parce ke bozoba eleki mboka yango ekomi na biso kaka biso nde totemi kamba moko misato mine botemi bosali mwa conference na bino na bayoutube na bino atoluka tobimisa moto oyo akamba biso tokomi wapi bandeko na ngai tokomi wapi atako balobi demokrasi demokrasi yango nde yango oyo tokomi wapi tovandi toboti mbala moko mosengo mais ma biso na nina na transition bomoni kuna esimbi te moko alekaki koloba mais bo comprendre ntango alobi boza kokotine kaka epuis boyebi mosengo azali mokonti monene na kati ya nini ya nini ya Vatican akoki kobimaka andimi kaka bike po bandeko na nga balobi ngai lokwa bandeko na nga banobi nandima kaka ezalaka te soki nayoki moko batunaki ekonze abi te ifo asala mokanda eutaki epa na papa andimike tala distraction bakokotisa bino bana mboka bakolabo baza kokotisa bino bapandisa ngo oyo batondi ebele ngai nakoyebisa bino mbalambala bapandisa ngo oyo babimi na sikoyo bazali ya biso te bazali bakolabo bakolia mbongo baza kotia biso distraction liboso bozalaka kofinga papa ngwanda alongo akosaka ye kaka nde moto abiyaka na baefo ya vrai me lelo bokomi bino nyonso okomonaka na zu yango ekwelinga kaka sikoyo kaka kuna na katikati ya ipolitika nambe kaka kuna yango oyo ekwelinga kaka nsika siko kana rwanda kuna epa na paul kagame otala distraction eza kokote efo oyo nkombo ya likambo ya monene babwakela yo kaka belebo babwakela yo kaka bebo ata likuta ofuti te ata eloko moko
tuna na biyo luke sika moko bu. Motena kotia chaluboko tuna bi. Ah, naso luke sika bu. Na yebi te azo kwanza. Ah, naso kom. Yo moko komprende kamba moko ayebi me ako luka kiti chozi. Kwa moko tika posi. Lomoko na posi. Olobinini. Olobinini. Tala. Tala. Soko keibo yo. Soko keibo. Soko keibo. Me libo sotango tuniye. A mangani. A di ayebi te. Metango yo koti chaluboko na posi. Pasiko tali endenga za koloba. Ayebi me ako sengate. Opesa ye loko po ayebi chozi. Oka ya kamba pamba. Ongo, baifolo kola ni kambu ya mboka. Ya motoya, yoke ika motowana zui kaka. Abengi yoto, akomeli yona kombo na ye, akomi poteje te. Ambi misila kaka ya pesa vike itala efo oyu ya vre, kamata mbambu. Tia yango, totika kokoti sabandi, kuna miso kukosa bango. Bana mboka ngana koyebi sabino pona bakapi. Elongi ya moto ezali mberite kokata ngate na tiaka mai na munoko ngate. Na tiaka pe lokasa na seya lolemu na ngate. Na lobaka polele polele pona mboka na ngate. Na koyebi sabino ba jonalisto yo babimi lokola majebo. Awa na poto bazali bakolabo. Baza ko bundela mboka te. Ba oye lokola babenga kabango ba yeba kina bango ko mibombe la bukula bona bango te lokola ba boketchu. Nde ba finga kabango. Me ta msusu ya boketchu ya bimisaka polele. Ta msusu ba finga kaye ya talika monoko ya ko finga. Ta msusu ya zaika kakine uzoka na emu alikuta. Me ata msusu ya zaika grave te. Me o pizepa zali pili. Oyo. Alati. Ya meme. Ba journaliste o ya sika. Mo landa ba ma solo na bango. Mo landa biloko na bango. Pobo landa kaka na satima. Me bo landa ka mojido. Te pobo e babike ya solo. Bako mbo. E zali pasi. Kaka ba journaliste wana. Bako finga. Moizi Katumbi. Na miniti wana. Abaluki akomi kosuteni ye. Ndenge nini, bagimeli kaka, Jean-Pierre Bemba, bapesie passeport, bongo Moïse Katumbi, ifale pe bapesa ye te, bapesa ye te poli. Otele bi motele wa mniti kaka na segondo atolo bakaka bele bulu. Me, abaluki susu ndenge nini. Kama mamose kana kutla na kapa, manga bia asa moto na ye. Nenduka ba ye babiso, laba zoba, ye baka kososorote, ye basala. Lelo yo toza komona bana mboka ba bostani obomo ba bomi osaso ba sasi lelo bana mboka kombo ya machine machine yo ba yena huko na po basa ba election baza kolobela ngo lususu te e komikaka bafungoli biro kuna babandali kofungola ngo lobby po ba tra ko resiste baza kozela. Motaba lobi boyo, ba mwosho kutu ba kozwa te, ma bosa ni, e machine ya, machine vole, ba bosa ni, ba tangi motango yo, ba bombi na poche ya ipoliti kanambe, oyo motango yo, ba bombi yango, ba bosa ni ke Moïse nani ipoliti kanambe, asa bongi si plana ye, meme Moïse nani ipoliti kanambe akete, boyo kanga, même politique kanambe a mi présenté te ce qui le kie makasi na dekole ba pesa ba tonne ba pesa bitika bimisa to bimisa moto moko moto wana ce qui ba bimisi moto ba biki nga na ze moto a PPRD botia na moto na bino moto wana ba kopesa na moto na PPRD wana bino kanisi ba kopesa bino mapona ba ba uti koyiba. Tozo yo kaba msuba lobike, machine wana, biso tokia kwa resiste, apre to koteme la makambwa machine. Makambwa mwa machine mkoteme la mkolo nini, mbula nini, sanza nini, paske ba sanze za kusila. So kito sisi sanza woy. So tige na sanza boni. So tige na sanza mitano. Na sanza mitano wana, kaka tango kusili sa kwa resiste, bokeko miko misa. Boteleme ipere ipolitika nama bike ipolitika nambe, biso kwa tozo yo. Toso yeko miko misa, nisikoyo, tolingyo longu la mamashini. Kwa, buza kukosa bana mboka. Kwa buza kukosa bana mboka.
politique nambe alongola machine te changer mais ko changer te ce qui ba longoli machine il politique nambe a ko tricher boye ke politique nambe a triché qui na 2006 au moins quand le baka il politique nambe a triché ba lobi na bango pato ba pensa ba programmer ba lui Michel bah ouais bah benga qui bah Tony Blair tant bah Tony Blair tant bah Salaki ouais bah ko benga Clinton bah tout temps on a bango bah tu as déjà fait politique en Amérique bah ko benga kaka c'est les qui s'acca joie pour y amoto wana programme ango que il politique en Amérique au moins vous avez la chance que bah to wana bah l'embi il politique en Amérique wana ba ko proclamer moto yo bango ba poni ye ta biso to sali soulèvement populaire te o cannabis ko zala kaka ta ba occupation ata ba longoli muke ya ba police ba soda ba ko sabino bana mboka ata ke ba bengani na mwa ndambo oye kotika la base ba sali ba miti na sonario ya bomoyi wana bande konankai meme toki ya na election au moins oye ba kuproklame abike ye mota komi president sokwa kozala na bobandite donc va oye koye koya oye ngala bino toyokana kikuna na koyoka lisusu te bande konanga ba ko protéger ngai konanga ba kozala na ngai abimisi abi voilà to bengana na ba okipa ndenge muze asalaka me muze asalaka ere tangwa bengani na ba rwande atikaki mwana nyeu mwana ya koi ni politika nambe atika la kima ye meme ata moto wana lobike abengana na ba wande mesoka tike na moko na mibale tomi sato we ba zona ba tike zali ba toyo baseka ba okipa ba deko na ngai na kosenga na bino na zana mote na zali pasi na moteme za kosala ngai na kolela mboka na ngai soki tokeka na lokoloto za kokenda mboka na biso ekozalaka kokundana na bato na 50 ans biso tokomi mibange tokufa bana na biso bakomi mibange bana na biso na bakoko na biso nde bakokoma na bambulo ya biso bakoliela mboka wana te epi ekokoma kokoma grave pona mwana mboka akonda soso mboka na ndenge malamu tolinga mboka na biso biloko wana bapesi na mboka na biso nzamba ebaki akikupesa biso ekobotama kabe kobotama eske boko bata nzamba libiso ekobotama be kobotama tozala na makanisi tabike ngana kokisi 50 ans na ngina kokisa 60 ans na kosala lisusu te misala nyonso mpona biso ekomi na mboka na biso eloko mosala ete kaka il faut koma okoma kaka moto ya leta il faut sala kaka na gouvernement il faut koma kaka ministre il faut koma kaka député mais misala misusu ezali te bakompanie ezali misala ezali ebele oyo ekofuta o mbongo mingi kutu koleka ya député ntango mosusu oyo ekoleka yo mpenza mbongo ebele oyo ekofuta yo bandeko pourquoi biso bana mboka tolingi mboka na biso te pona nini tolingi mboka na biso te pona nini toza komilela lokola bana mike toza na maboko toza na miso mibale lokola bato wana monoko makolo pourquoi toko kozwa decision moko te mokano moko te poto silisa na bato wana
bokena na election souffrance ko zana na boka e konsi la te parce que to bena na bato na te parce que bato na ba lobby kaka ona nde moto bazali kaka baza ko sala ko ba yibaka ko kagami ba ko zana kaka mo manda ka ko elela tena na Kigali kuna e komi poto e pesa nga kanda na sonye kanda na sonye bako landa pe bino bako seka mwani bano mwa mike miko bako ni na gombe wana na wanda na ndenge bachori lime na sonale na bino bo mwani ndenge bachori basambusi yango owe loko ezali lime na sonale ezali makila basaka na kana angote trapo wana meba ebi trapo wana ezali trapo ya makila bo mwani ipolitika nambi un président à côté à l'hymne national parce que l'hymne national est à Congo et Zali a yete Zali a makila na yete ce qui beaucoup yé bako sosolote et constat la yé l'homme au côté bako koué bako fait la mabele wana ya drapeau wana bako yo kamote ma pas cité parce que ba yé bike mwanda wana makila wana Zali a bangote. Président a dit mina kati ya liboso ça pour bien balime national ça moto yo ye a taeli ye musala kufi ça ya kotu babi kito se la tame me in minute on a moto ya kufi ata kutu te soki za yo kwa mubutu mubutu kwa wabi na ye awa ba mama ba tata ilenge basi tozwi likama moko ya monene uti kovungi sande kona biso na kombo boyo na minute yo kasi lokola na lakaki bino kaki na panda te soki mobuta soki to mwana mboka akoboma liwa ya mbuku na ipo na nini potala ndenge bato wana za kosakana na bino bosaeli ye mosala a fini ombala moko twi a tioli ope abwakeli yo soy okei kimia mopepe abenjo mopepe na miniti esili okepe libela osaeli ye mosala me ye aza kodendwa bandeko mpona nini biso bana mboka tolingi mboka wana ti mama mosekalimba ya lokaka ntango nyonso lelo oyo ntango mama mosekalimba ya lobaka Olive Lembe azali zaivoise te azali congolaise te bozwa bandanga na botama te kobotama te banda na kola un président mwasi na ye akira kobina na motu c'est grave bota kisabiso poto ya mobutu po biso tobika mobutu kopaka savugu biso tozaki mike poto ya papa mobutu bola kisabiso ezala na aniversaire ya mwasi aniversaire na ye ezala ta ba fete ya independance za ba fete nyonso ya zoko sala sala kayango bola kisabiso toki basali ba bengi ba musicien po ya zara kolinga kobenga kaka ba musicien ba ya koyembe ya lokola ba kopona biso madiata ba fraco ba rochero mingi alinga mpenza madiata mingi tomono moto akoki kofungola piste te na mama ubila dawa tosalaka komona mobutu ye moko na mama bobila dawa de piste wana ekotelema ti babini de bakonzi baministre batelemi na basi na bango na basi na bango bakoti na oh.
Mais moi, mon kepe to draga komono, sa ba sa sisko bina na mwasi na ye, po ase pelisa mwasi anoko na ye, mwasi alitu. Me, tala mwana wana na kengu wa dundu. Na fungoli piste, epi, tango na koyebi sabino tango nyoso. Femme zaïroise, on a combiné. Banjembo, on a choisi que Banjembo ya sikuyo, ya uluwana. Soba, ko bete na kabango sikuyo. Et même ya tabo to nga tota la loketo na ye, na lokulu na ye, na kobina na ye. Même Banjembo, on jembo ya bine. Kota la mwana mwasi wana, denge ebine li azali kobina, kaka na mapeka, kaka makolo, azako tambu sa kaka makolo, pe efekelia, azako tia kamino na ye, omoni mota moibi, azako la kisa janti abike ya zali janti. Me, soko tali, soki ba yebi siyo tabike, fome kongole, fome kongole zona azako bina, ba, ba te Côte d'Ivoire, ba Nigeria, ba Kamerune, ba te Brazzaville, ba kukubabite, wana zali fome kongolezi. La Congolaise babi na kabongo te. Bota la kobina na ye, bota la sikupu bo yebi ya ngot bota. Boza la kaka satima ya kota ba video, me bota la kamalamu malamu. Te meme ba video ba tine la kabiso ya makamukuluba. Otika mato yo zoko yoka, me bokanga kama kambote. Otia katu mato ina bino to tala nano zongi na mbalami bali. Olive lembe. Azali Congolaise te. Badiko na kai. Tango nyoso mama mose kanimba ya mbaka. Okipa ayaka na sisteme na ye nyoso. Yoka ki prezide onore mbanda lubaka. Tango yi politika nabe abite. Janete ayaka la. Yoka kamo kontindeka lubaka. Abi Janete, Janete kanambe. Azala katata mwasi ya politika nabe. Loko la bango bazali bato bakwazo na kabato na mboka na bango. Bango bakanisa kina makanisa na bango na mboka na biso pe totayi na bizaleli ya kupwazo ya kutila kabato bakwazo kubumaka na bato na kwazo. Yangu ayaka na tata mwasi na ye Janete kanambe ndeko ya tata na ye alambilaka ye muto alambilaka ye. Mwani okipa. Okipa, ndenge ayaka na makambo na ye nyoso. Paske alingi moto aye ba ye te. Paske so akoti si moto mtu. Ako lamba, tam su di bako mtu so akoti balikambo. Mwako bwiku malibanda. Pola mwana mwasi wana mwako benga yi. Olive Lembe. Banda ba prezata biso Olive Lembe. Yombe. Tumuka ta mkolo mwako na bayombe. Kuna te akenda kuna. Ake kutala kama bele ya bakoko na ye, eske familia ya papa na ye, nyoso basila, bantusu familia jami basila ka nyoso. Familia basila kateme metata na ya kufi, mama na ya kufi, bako, me, ba familia, familia, ba familia, balandana ka. Me metata na abota maka ye moko, mama na abota maka ye moko, me bazala bakuze ya ba mama na ye, abota mana bakuze ya mususu bazalaka. Oya Olive Lembe batalaka wapi. Olive Lembe babala ketande babini siye na kengu adunda. Po bakubanga yete, kengu adunda kubanga yete. Po ba yebi ya zaka mwase ya politika nambe te. Nibala na bango ezali nibala. Na misalo bango ba yuko sana mpoka na biso. Nibala oyu babenga ka. Nibala blak na datong na moyo bala kisike babala. Nye misamutu, misala. Bomoni Olive Lembe na Kivu kuna ndenge mimaki na balakisi biso esika zokenda kobuka balopito esika bato bazina maladi na bana bake kobuka bomona ki Olive Lembe na motuka eglise ekole mwana mboka oya ze mwana mboka abiki ata motema abiki mobali anga mutaza kotinda ngasi. Na si pote kaka nasala nyoso ya zako sala.
peyo mwana mboka mobali boze mwana mboka mwasi mwana mboka na bokenda kobuka l'hôpital esika bato baza na maladi na kati ba efume ba kotemoigner na ba docteur ba moni mo Olive Lembe ba mituke ye nino ekobuka ke ye kobuka ba bimisi bo basina makasi ba bimisi ba ta maladi ba oyo ba taki maladi makasi ba bika ki sute ba kufaki bugo bugo ba mwana mboka mama za iwaze pe atako bete na Olive Lembe maboko atako fuka makupesa ye maboko. Merci na bino pe mingi lokola bandeko na biso basoka te ngana sepeli ndenge bato bandimaka president Honoré Nganda te bato yo bafingaka president Honoré Nganda tango mokonzi president Honoré Nganda aza kobimisa makambo kofinga ye mbisi aza na se ya mayi aza komela bambisi kuna. Merci mingi mpenza na sepeli mingi po bandeko na biso soki bazali bato mosusu na eloko oyo babwaki yango oyo liste oyo ya bandeko na biso oyo babwaki akanisi po bosonga nsima bike makambo oyo mokonzi president Honoré Nganda azaa koloba yango tovivre yango sikoyo ngai na kosilika te ngai na sepeli nde mpo na komona ke kolakisa bino bana mboka bike boyebake ya solo mboka wana guvernema ezalaka te ya solo mboka wana ezali na maboko ya baokipa poso mboka wana ezalaka na ya mwana mboka moto aza kokonza mboka wana tokoki komona makambo oyo te oyo bandeko na biso bazwa banationalité bazonga na mboka bakenda kosala na kati ya guvernema baministe badepute ba oyo ba député ba député oyo ayebani na quartier oyo ayebani na commune oyo ayebani na province oyo ayebani na village ya zovanda po ye moto ayebi makambo mboka na ye moto akenda kolobela bango na ndako oyo balobelaka makambo mais bota la ba depito bazwi bango bavandaka na poto bakendaka kolakisa soki balobi ke lelo bakosala soki bakokota basala banini na bango bakongre na bango soki ni kuna afuti tike paske bazalaki bazali wana lisusu baza na probleme ya baviza te tansu bazazwaka basatiana bango baviza ya 2 ans ya 3 ans toyete mpo mboka ezali baokipa yango bakosela yango bakotela yango baviza bayei soki ekei akei kaka milakisi elongi suka sanza ke kozwa mbongo na ye 13 000 azongi na ye na poto avani mwa moke kuna sakani na bana na biso kuna babana na biso bakoma kosakana na bango na bahotele kuna ekoma mwana ya 14 mwana 15 aza kokoto ok biso na ntango ya mobutu biso moko tokomaka koyoka somo ata biyoki na kosomba koka ifo soma koka na bato ya njela oyo bakobateka balekaka nango njela koteka ata na bale okomaa mtoto oyo abengani mpenza ntango akomona ka lopokolo na ngai oyo tomi na klase tosomba fata tomoni bato balekaka na fata te totelemi abi tokuto kaka be tosoma somba opesa biso toza na uniforme me tozotiaka lokolo na kokota na bale kana porte bo kobengana babenganaki na biso paske motindo oyo guvernema ezwaka na yo mokolo bar na mwana yo kofuta mpe amande to bakokanga yo lelo oyo tozokomona bana ya 13 ans 12 ans 11 ans akoti ne na bale avandi na ye ameli sikre na ye ameli na ye fata bota na mboka ndenge ebebi badepute wana baministre wana bana ya 14 bana 16 bana 15 bakomisa basi na bango badeuxième biro na bango po bamama na batata tata asalaka lisusu te bana meke bakomi koliesa bamboki na bango botala ngai na sepeli mingi po oyo bakotia tembe oyo botiaka tembe bomoni yango
on attend un bon kekokangwama. Jamais batowa na bakoki kosala na pokana. Parce que ba souteni ba okipa. Eza la bi ki azena musole bele ya kosala kompani na ye tokoboya. Aza la professeur, aza la docteur, aza l'avocat, aza la soki nani, akosala ka lisusu na mboka wana te. Kani na mboka na mingi. Na mitona mahoba kanisi ke soki mboke kangwa mi, makabwane koni kakaka bebu. Me, ya solo. Po bachaka na moto na tango ya mubutu. Tango ba saraka ba lebe, vyo ba saraka makambu. Bazonga kana bango, bavona na bango, boba nika kutonga tena tika na mubutu. Azwape ba misala ba pala. Na mito na wangwe zadi mungwa bimbala oyu. Mebo imba na tango ya mubutu, zalaki bana na bana mboka. Zalaki mboka na biso. Papa yande ba yaki kukote la biso. Papa yande ba yaki kubungisa, ndiko na bango te. Azala kipa na mboka, kukipe kolimbi sabangu bazonga kata. Bazaka bana mboka, nakufa kite. Alonga kipe bangu, nasara boni. Bazaka bana mboka, mabele zali ya biso. Wana ezali ndenge mosusu. Me oyo, basuteni ba ukipa, tina suka. Ande kuna bangu bazako nyoko. Bana bako mbono pasi. Klasi ezali te. Grâce à combien de monde a six ça? Maman a tata ou quoi six ça ouais. Même 20 dollars y a pas besoin qu'on 10 dollars y a pas besoin qu'on capote dans un côté. Maïsalité, vraisalité, zélé baby qui ça c'est baby, baby mon salon et bateau bâti quel ibisto qui te capote invoca. Capital et baby, Angela Nyonso, Bukasa, Kasavubu. Tout en haut, Baba Baba, tout en haut, Baba Kao, Baba Kao, Boulevard, Détikala, mais Baba Baba la Nyonso. Et Beba, Mabourou, na Mabourou, et Foudé, na Foudé, Tondi, na Kisasa, et Foudé. Bonjour, mon amour, Palete kuma na ngomu tunyoso abinisi kiyo na ye. Aptoboli kiyo na ye nye ye kubiba. Biso ye mungu kutu soko miti ya tuto salite. Tuzo miti ya tuto mikrobe. Kizali pasi. Nako na katongo itani. Ngana yoka kikanda na basi ukula nikambuwe kuhike kwe tiyo pene pene na. Emisyon na ye na zati samite na lupila yangu. Nako kiku samita. Zuba zoba te. Kubewa na Moïse Katumbi bazali bana mboka te Vital Kamerhela te batambila biso ba nationalité na bango moni te bango oyebi ke Robert azalaka avocat ya Moïse Katumbi se basi bango nyonso njira moko te ba okipa eske bana mboka ba sosola balobelaka yango ku Tala oye tata oye na fig diside. Kaka yangu nasikia buluma. Sema swahili mibi ni kumbishi na swahili. Napata kini video ya. Nasikia buluma sana. Akili ya bakatange. Yedi kwa kunuwana ni akili. Na kwa kumbishisha mgini. Unayua kukichi yaka sema wa Moïse Katumbi. Haiko katange. Aiko kongole. Nwa yo yo. Mambu kwa kupatia fangu kwa fala babakote. Nwa yo anye kuta kwa fig bisini na mungu mungu na mateso. Ata utunike. Mateso. Ujisi mungini yako. Uko atuma vivi muumvi kubandukia kasema. Mwesi katumbi yako mtota mungini. Kiyo kwa mungu kwanza. Suna muyo wa. Kini kwa mungu kwanza siya tuta mwambia, ataka akamusaidia Moïse Katumbi. Mungu ye viko mugeni, basi ni mbe tunjaka ndepi zamani.
Tio comme Franza, il faut portugais. Maman na baba, balitiaka. Mani ni shitu kwa mshisa mungini yetu mwapu ya mtoto wana wia sama uisi katuku kwa mtu akiri na soma niki yangu mwanaume, kaka yangu. Mwisi katubi ya bike mkono bude. Atani ya likuwa kuhushisha ba samaki yake kukua milioneri, miliadea na mwana uwa. Mwisi katumbi ananuwa wakatange, anauwa mgini yako yonu kukwa pika mkono mbamba, sima mini nalifarikana kukunini lumbashu, katanga. Kumuka kwa katanga kusani yonu kusikuwa kasaya mbubu, na hii ya piki inafika leo hivi. Katanga nyitu kwa kuhita bulaya, leo ya hiko tena saa bulaya. Katangi ilikuwa na batreti ya bazungu ya prophet. Leo wana wende kuhana wangalia katanga, wende kuangalia koleza, kolezi na mwenye nakuwa. Unawea kukicha kubie, asema Moise Katumbi, hakuna mtoto wetu. Ni mama, ni baba. Pita asi kwa kutupatia sishwale kama mwona asima unamuya, Moise Katumbi kutota mungini, utueleze si Moise Katumbi, mambo inabakia kidogo tukutoe bibi mambo yanasema ateta yako mama yako baitoka kasai huko mkasaye tangine tupate kwa mama sema huko mkasaye sasa nitoka tena mwingine ngine njoo nafikia pale mambo tunakuwa kunupatia bachina nyingine na bishidani yetu tuko naye Moise Katumbi haiko mtoto mwingine Moise Katumbi anaushisa shekamini anakata mfunufu mfunufu Moise Katumbi Katanga ile batoto bakwa kuwa na bamaladi, babibi bakwa kusaba batoto masikio ya kichu kabambi, mkuli ya inakuwa na kilema, banakwa kusaba batoto ya kilema. Moise Katumbi anauwa banduki yetu Katanga. Unaya sana kumulisi Katumbi, banamutayaka sana ye yuko ndani ya kufa ya nani ya Muse. Mulize kwa namuna kani bajeda mchakuba bajeda tu kumkamata baende kutia gouverneur kukatanga atuka aisikia kuma sana kuona bangi yangu bakatange bengine bangi kwa ukisha mwingine huko ushisha mwingine yenu mambo ya mali iko buluma sana. Buto kwa ketu kwa video, tu kwa nona. Mwia saa mungini ile, hiko mungini yetu. Ataba na ikala miaka na miaka, mungini ile tarubia kwa mkono yetu. Mwako tonko tanye zani pasi, zani mawana bandiko nabiso ya mayele. Bandiko nabiso tali yebo yungone vike mutu wa mayele, mutu wa tangi, mutu wa ebi. Istuali ya mboka na ye, me. Eza kupesa nga pasi. Pe otane moto tan ka omoni bobike moto abwanya moto mayele. Pe azao te kampuka na ye, bona likolo ya likuta, o Moise Katumbi aza kopesa ye. Ateki na ye mboka, apesye nationalite, ya kobenga bandeko na ye bakatange, na swahili, nye bakatange, nye bakatange, bino bakatange, bo voten deko na bino Moise Katumbi. Aïe, ça passe. Ce qui te donne, tu es quand tu es dans le colo, tu ne peux pas te jamais. Bongo, tu es au Rwanda, tu es au Kosovo, tu es au Congo, tu es au Moko, tu es au Congo, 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 Botala, il faut la tisabino kanda botala moi longi ndenge za kio kwa mugonga. Hein? Longi za kio kwa mugonga. Botala ndenge ya zalaki, meme ata nani mako benga, Emmanuel Macron. Azaki na 39 ans. Mais abima ki penza otali penza, so tambo la penza, mwana mobali otali penza abi, hein, azali mobali. Il pourrait être canal de Baba qui a fait la Veneva. Mais t'as là, Sony. N'a pas conscient de la tête qui est.
na motero azanaki na mwasi na ne lamba lataki mais le lobi bana mpuka bokoki kolata kanda ta biki mitana biki pourquoi nga moko mwana mboka pina koko koko mabongo te ezali mawa bana mpuka bino boli mpuka na bino to lemba te ce qui me conduit à la colobatan ou nyonce et la caille est à la cate date est à la cate mon corps est à la cate mais soukana yango toko kango la mboka wana toko kango la soulèvement populaire poto kombolo to soukolango to sikolango ko sikola to sikola bande konangai na to sikolango penza et sikwama na soulèvement populaire. Toti ka kobota bota to respecter pe ba tata na biso ya bwanya ba ya mayele wana ko tambusaka kolobaka kombo na ina munoko mbala na mbala to sako to sabangote soki bazana posa tango to zala kasoki omoni na lingomba to na bande ko na famille babimisi likambo moko batangi ndeko ako yanwa nano tamsu mukolo wana te atong bozongi susu bobeli ka motango atelemi alobi pona bino ena ndimi ako nalingaki nandima na place kana te lokola poninga botelemi singa nde kona bino nako sala be banda bosa kotanga kombo ya papa na biso mosengo bokomisi yango lokola lisano alekakatie aloba arepondre bino aye na Canada alobi toyoki yango malamu abina yo kaka na landaka bavote wana me etali bango etali ngai te. Comment tu as continué à faire un bon aïe? Na outi kolanda de komoko abi azali na kati ya katolike penza na kati kati. Dwa na bango eloba jamais mosengo akoki kokenda kokoma president poka ya mboka te. Et ça, et ça, la matinée. Pourquoi vous avez une distraction? Ou bien vous avez une distraction, bateau, vous avez une distraction, pour que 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 papa wana sali pe mingi asali mingi na mboka wana. Kena bambulo ya komina yango. Tengeli ya zwa. Apema. Soka kopema na ena vati. Kama lamu, soka kopema na Kongo, apemi. Kena mbulo ya zenango, ati nakasuku sala kamisala makasi makasi. Soka meme toka nisa mbulo ya zadina yango pe. Azalie lengete. Ezali kaka banjo to lokola bango bazali bisika bavandaka ya malili baliaka malamu bazanga eloka kolia te balalaka bazaka na suti ya njala te banjo to na bango bakontrolaka me mbulo ya komi soki otina oyo akufa kanzala oyo aliaka te kontima te bango na moto na bazali mbula moko otala tata oyo asalaka independansi balakisi biso aza kobela. Avec une ambula 85 ans, soki 85 ans. Oh, bah, aide panda, tata, nelo ana, balakisa ki photo na e, atalaki sa msou na ba, je crois, ba 20, ba 29, ou bien ba 30 ans, ou ba biaze na 85 ans. Mais, tala tata wana ndenge a lembi. Ke ba kisi na malali, basa ko tel nisaye, ko tambu saye. Pona ko vande fo ba bandisa epona ko temsa fo ba temsa azako lo ba lisusu te
parce que na malade na vie a pas kolia malamu te kolia lesika malamu te le papa na biso mo sengo aza kozala la santé aza kozala malamu to babia zina ba 84 o kondimate parce que aza ko vande sika ya malamu aza kolia malamu mo pepe ya malamu makanisi kaka pona mosala na ye. Mais azali na makanisi oyo ya makanisi bike lobi na kolia nini lobi na kosala nini lobi na kozali kuta wapi ezalaka na moto na ye te tala ndenge azali asali deja koko soki kezali ke babotaka dazali na bakoko na bakoko toto sa tata wana bandeko na ngai baza koseka biso na bikolo mosusu. Mwani ni trakabino kaka peple bote ni makaka bolu bake. Biso toponi motoyo. Motoyo ndia konta biso. Motoyo konta biso. Namboka nini salama. Omwe nwe utakande na batu bazibike. To sali soulevema populaire. Nde bakoti batu bakoti. Basali vote. Mapote moto wana bike. Moto tolingia kumba biso yoyo. Soki baligi peuple ba vote te bango bato bazali gouverneur bazali bato ya l'état wana bango nde bakopona moto abitala moto to zoye afala transition mais ata peuple kozana bosali to ya biso te akobaka na monoko ame mabiso akoma president to kotia ye to lokola ezali bosoba. Ce qui minoko biso to kolo bato to boko bango na minoko ya bato e ba komono biso ba bololé ezali mawa to longo ya mosengo to lumika na mpoka na poto kaka wa bu na bala pe tope na ba escape ba conference na escape makanisi kaka Tobi Misa, président de la diaspora. C'est grave. C'est allé grave. Président de la diaspora, je vous dis, ça n'a été fini. Tout le monde n'a pas été fini. Kala, il y a un peu de temps. Pobo bimisa yango. Me lelo yo mboka e bebi mboke zako kende. Tika ni mukele biba proklame biso kuna ke kivu bakati yango. Bini mbozako bimisa nde lelo. Presidente ya diaspora. Ya nini? Kona kokosi sabana mboka yisuzo distrasyo totika bitumba. Ya koloba soulevé ma popule tobe ngana batona to kumanda okota na banene ngana tv kute ngale bope sanga numero numero yango nini ezali banki nini to koto na ba distraction wana toza kotuna bino po biso tokotika tengana baka mikolo nyonso matele wana ezali ya biso nyonso ngai naza 100% ça. Côté mais la mabelé na ka. Soki na monyo pengwami na kolobela yo. Na kobanga yote po na lo poto molayi, na kobanga yote po otanga soki wapi soki ba classe likolo likolo, na kobanga yote. Po ezali mabelé pe ya nga, soki na fungoli mona ko te mayelo nga na tena ngo. Nga pe na kobeba bana na nga ba kozanga mabelé ba koko na nga ba kozanga mabelé wana. Tokoti ki la bino kataka wana te. Matange la bino tango esika bazwaka na France ba konzaka mboka na bango na ba aliment. Babimisaka president ya diaspora. Ho tokomi wapi bandeko nanga. Lokosa mboko mokomi ka lokosa mboko kolela ka bandeko na bino mboko ba bolole na bango mako ba mboko. Ose ba bolole. Boko dendu, boko vimbi saka bango, bango bazo ko zambongo, tango bozo pe saka bambongo wana. Eko sale loko nini? Bango bako dendwa, bango bako sale lango, bako sale nini?
tao bozo misa diaspora yango mbongo bolingi ba kongolo ya kosomba nini okoleka bibito lingi tosomba mandoki mandoki yango bokosa na ntila nini ambargo eza na mboka na nini bokokosa mandoki yango wapi totuna nanu bino mbongo bokosala biki tosa diaspora to kongola mbongo ya nini ya ba fete na bino bote na kalelo toze na Amerika tozo sala fete kuna ya diaspora ya leo tozali kuna president ya diaspora za koya po bolia ka bomelaka bolela kana ba otia ba liki na tubaza ko kufa kuna na kisasa kuna boso tia biso na distraction bolio kwa sa biso na diaspora na distraction biso so pola nini boy boso yo ka sonite Amérique, on a tonda ba Rwanda, ba tonda kuna ba kota kuna. Yo ko kuta na moto na kota wa bo, ya lobi kenga na ze kongolo ye bina no kuta ta yete. O kanga mine libera bi ko onde konanga, ko a lobi lingala. Ko a zoro ba français. To ko tiki la bino tchelate. Bana mboka, moto na kota sa bino na distraction. Bota la passe to tani na ngo. Mbula to kumi bale yango to so nyokoma. Bula jomi na misa toto kubunda bitumba oyu. Bula jomi na sambo. Bandai politika nambe ya komi na mbukunji wana. Tozo kukata kuzwa ta village moko te. Tozo kukata kubumata ata Rwanda moko te. Banda bakote la bisu bakubasa na kabe kuzala. Babubera basali. Bavita la kamerera basali. Banyangabo basali. Bao bako benga ba genero ya ba Rwanda ba zali. James Kabarebe wana tala kava vya ya kanamboka na biso azali. Unka diaspora na bimbo ni kosa ndebo kina kongula batu wana. Toto na nanu vino nama. Batata minene minene patwa mayele boko meka sentima. Ba sentima ya bozomba. Ils ont des sentiments et pas n'importe quoi dans la bouche. On bat des pots. À ça qu'on est là, tu m'as cambré mon cerveau. Et en gros, les lots sont qui me tombent, ils t'élèvent. Moi, je m'accable de tomber sur qui est élevé. Les lots n'ont pas été mis en bouche. Allez, pas mal d'un. Attends, j'ai un pied bien beau, baby. Missy, elle est loin. Ceux qui papa m'a dit, ils savent sauter ma cambré à Kobi Misa, car il est belé, Kobi Misa Yango. Yango est salé, Baba Moni a dit, Kobi Misa est bang bang. Yango, baby Missy, ceux qui vont croyer, bah, en côté. Ok, c'est la carrière en côté plein de basali kapuna. Si il y a fait ba 18 ans, il y a eu le coin, ba y a eu le coin, il y a eu le coin, il y a eu le coin, il y a 25 ans, 30 ans, 20 ans, il y a eu politique, il y a eu le coin. Et bon, Bino, il y a eu le coin, il y a eu le coin. Bino, il y a eu le coin. Europe, il y a eu le coin. Il y a eu le coin, il y a eu le coin. Il y a eu le coin, il y a eu le coin, il y a eu le coin, il y a eu la distraction, il y a eu le coin, il y a eu le coin. Totika makambo wana. Esa ni soni, eh? Na kovyo kamba wana ba mamba, tatea mayele, ba mama ya mayele. Bakumi koleka. Toko sala yango. Natisa biso toko fia mambongo. Baba musupi wale baka wana kumbona biso toza waka kusala umona mutabengi penza yobu. Abengi. Nazako tia mbongo, eh? Na kubenga kutu banki na nga kutu, na sope sa konti ya banki na ngae, baba tuwa kambongo, baka tarambongo kuna libela. Omona mutongo, Eloko mokote, toye babino ba kongole. Bolingi kivanta, bolingi lokumu. Totika biloko wana, botika kutia distraction, na kati ya diaspora, na kati ya resistant, na kati ya bakombata. Botika. Totema ki eloko moko. Kobenga na ipolitika nambe. Kobenga na ba ukipa. Miloko mimba neto ingati tobenga na ipolitika nambe. Na ukipa. Mintuki. Kome lokola tozae na ambargo. Kome lokola basomba bandeko na biso. Ba mapinga. Kome bandeko na biso mosusu ya ba mapinga ba linga mboka na bango ba botola bango ba minduki. Mwayeto kina nanjila ya minduki zalite. Alo, oyo totika laki nango,
potolonga to bengana na ba okipa soulèvement populaire non élection non dialogue élection nde loko wana to boyango loko to tike na soulèvement populaire poto siku la mboka na biso ate konangai linga mboka na yo totika sentiment totika sentiment bundela mboka kama mama se kalimba ya bundelaka linga mboka na yo oyo ngana nga kina loba noko na tongo itani sali pati na badeko na biso baeba kososolo te omeka kulikisa emisio yo po bayokaka na tino na kumbuli mpona na nationalité po lingaki koya penza kobakisa penza bato nange baseka biki bandimi biso ya solo tozali bakongolais sepanga motema pati merci Mingi. Au moins, il y a des qui n'ont pas été sengo. Il faut que l'obéra bango, bien mission et zali. Au moins, ma camboya nationalité, je pèse à biso mawa. Nason. Motonio soto azo kubima. Onga nationalité congolaise. Bado kolomisous bazo kubime na biso awa. Moto roula katumbi. Yo azana ba nationalité soki 5, soki 6. Eza mawa komona ki bato bazo kotinda bango, bato bazana bango kaka ba kongole. Oyo baza kolia na bato wana, ba faux opposant wana. Oyo bovandi 10 ans na Kabila kaka na dernière minute. Ye moko moto ba bengi Katumbi alobaki ke. Kabila a été un très bon président jusqu'au 19 décembre 2016. Ça veut dire que pour naïe Kabila Zalaka, bon président, Tina Mokolo, ye à Longwaki, Bango Naba, Pierre Lumbi. Pierre Lumbi, tant que vous avez Pierre Lumbi, Zalaka, directeur à Kabila. Nan, il y a un spécial, il y a Kanambe pendant 10 ans. Donc, à Koku, Kozala, jamais à Koku Bongola, ma Lobanaï. Mais, ma Kamounia, surtout, ils ont signé Kaka Bisso, ba Congolais. Biso mokoto la muka, tout ça la soulevement populaire. Et ces Congolais, baza koye bate ke soulevement populaire, pour nanine ba Belge, bazo banga, ba Américain, bazo banga, ba Allemand, bazo banga, bango nyonso bazo banga pour nanine. Po eloko yo ko sala bango, o yo ko change ma kamamboka, ezaka ka soulevement populaire. Élection te, ba dialogue te, bino moko bomoni ba dialogue, ba salina, ba sango e, ba ke ko sala na na Eden Kojo basali ba biloko na bango nyonso tuona eloko malonga ezalite même soki ba lubazong sa Katumbi kuna Kinshasa ezaka ka distraction ce que Katumbi ti lelo ba société na ezala na ezoko tambola malamu ba équipe na Mazembe azaka oganye na ye ye kaka Katumbi azo teka ba joueur donc azane na musika azo tambola na avion na privé biso sur avion privé donc na ba mindele o ba sa ba pilote na ba hôtesse de l'air mindele donc eza ko sakana na biso parce que yibi mboka na biso donc ya ko sakana te moi si na e Karine Katumbi azali nièce ya Kagame kuna yem ta kingira biloko ya moi si ya Kagame Janet donc ezali ma mingi komona ba congolais totika ba Katumbi obotika yaza na mbongo akobumsa mboka aza na mbongo utaki na mbongo ngo wapi mbongo abanako teksa bambisi akomi na mbongo toka yibi ba iranyo mayibi ba kuivra yango tolopi lelo ezake mission ya kafo tina oyo tolobaki ke il faut kaka soulevement populaire tous to conscientiser il faut kongole to babanda na bato kwa ba Banyarugabo, Baruberwa, Bizima, Trazon, Célibiso, Roimbir, Azaki, colonel, a commissaire général, Oya Bomi, Namboka Babengi, Nakasai. Boko Mundos, Oya Bomaki, Mamadundala, Oya Bomaki Kuna, Ya Bomaka, Nakiv. Azon, ici, une armée. Donc, Batonio, surtout, Azon, si Numbi, une armée, Numbi, Oya Bomaki, Shebea, Na Fidel Bazana.
Donc, bato nyonso ba sala mabe, azongi si bango na armé, po ayebi si bango ke bino boza ananga, boyebi ki avenir na biso nyonso eza lié, oyo akokweya, biso nyonso tokokweya. Soki tokangami, na mboka oyo tokozala. Parce que Congolais azali, ye moko na mena discours na ya salaka wana alobi ba Congolais musala na bino okomela masanga, et puis bosala ke loko moko te, 40 ans bozala kaka na ba famille ya ba parents na bino. Vraiment, soki eza ba mboka mususu mutu bato bakosilika. Mais na Congo eleki nango kaka po bango wana bazana na pokwa bakena ba bible na bango bake kosambe mama moseka esengo mingi merci mingi na intelligence na yo vraiment émission ki toko ndengo expliquer bato na bana kolekisa ngono kino ki mingi mingi na moyi et puis na bolanda ka radio mikolonia so na moni bato ba kote bele za esengo mingi na biso radio na biso radio na bino www.radiotv.sembo.info et tous allez wana pour na kolobela bino vérité banda to bandaki to lobaki mboka oyo faux soulèvement populaire tous a simakuluto onorongwanta soko tous a kasimakuluto onorongwanta mbere lelo tous a na ba scénario a boité o bocha mosengo mosango ngwa lupinga na dana bo sala makam na bino ngala za kunate donc congolais vraiment et puis bozo ko insister bozo ko insister bo komi ko sala ba DCUD soki nini owe basango tuso senga balibeke mosengo a boyi boyi te papa mosengo azana moto a droit canon wana ezali donc papa mutako ko pesa autorisation mususu te donc ye moko ba papa disi tato ba bakite te pour le moment mosengo ba tie na retraite bado ba kokama taite ba mosengo sa poni mutu na ye ambongo wana soki nini ye mutako sala à vous remplacer donc pour Mosengo a commis à 80 sur 4 ans donc il faut appliquer le paiement. Les amis m'ont mingi pour n'embo canabiso. Maman Mosengo a passé une minute comme ça tout kanga. Merci. Bon donc bozala ki na biso na radio TV Bosempo na maman Mosengo petit bino masolo ya bilanda landa petit bino masolo que kobongisa mboka ezali biso. Zelate Angola ya ko libérer les biso bo zelate ou ba américain ba belge boy na boy ba belge wana ba américain ba tra ka ben terrain na banco bazo sala pona ba congolais te donc biso moko to mitia confiance po biso ba congolais to ninga te même ninga le ki ona mayele ninga solo ba malamu ko kumisa ete yo ko zela kaka mundela ya loba po ke ne ko kumisa ba information biso to pesa ka no mone wit même na pare ko to lobi ango au bateau en dimarate. So ba moni on a RFI, ba moni on pa mundele, wana ba komi kolba. Oui, c'est vrai, ezali so. Ezali mawa, ezali soni, ezali pas. Mais to bundaka ka to ko benga na bango po mboka wana ezali biso. Tala bana na biso ba Rossi Mukendi a kufi très jeune. Papa na ye na chagrin, mwana ba bobiye na église. Papa pa le kimbeka, papa kufi. Mwana na msusu Dorcas ba panzae monoko, mwana na msusu Kapangala. À Salaka Bajé, na ya luba kinga na kosala na ngai prêtre na ba âge ba 18 ans ba bomi na l'église vraiment ezama wabingi lobby ezama kolo ya vendredi bocha matoi samedi to zo kali susu po mikolo yo ha to zana be formation e bele et puis bon mikolo za ko inda pisina ba buzoba na bango ba lobby ba tieti na le 8 août boke ne ko déposer ba candidat président de la république tina 8 août mais bazo senga bango 1 million 100000 dollars Nana za 100000 dollars par batakana mi bazo yi bambongo kuna. Et puis au pays ça 100000 dollars pour na élection ba bazong selo mbongo ante. Oh na France bazong sa mbongo. Soko zuite quoi. Mais bon, kaka na Congo wana 100000 dollars nana lia kampongo wana. Soko boza 50 candidats président donc mutu nombre to 100000 ale ba manda ba bananga ba okamata mbongo wana ba komi. Ndani na uti ko sala na moni video ya somo papa na biso kudia kubanza matanda wa mambo yo aso asandi batwana lobi makambo ya buzoba abito zana posa ba election te na kati ya diaspora biso tozo kupunda poto benga na ba Rwanda donc malanda vraiment Jacques matanda pesi esengo boye ba peke moto ba benga mupake ya ye awa lobi ki arazan na conférence samedi akol baba vérité nyonso tout sans tabou azana France toa ozala kuna na Paris pembeni ya so na mboka so Saint-Denis toa kene koloba makam nyoso tu ndenge Félix a taxi IDPS donc botika la malamu
toko kuta nande mbala sima, nengka katolobaka, sombele suka bisanga, merci mingi, vraiment, lelo mawamo seka, vraiment, epe singa esengo mingi, naba explication, soki batu balandara masolo na yo, mbele, mboko tusto, baba, wande ba vandili biso 20 ans bo ete. Vraiment, metuzana elikia, toko benga na batu, wana po mboka waneza mboka na biso, piso toko lembate, mama ba lembaka ete, mboka za kolo mama, toko iko lemba mama te, il faut tout bunda pour tout bengana batwana botika malamu nzambe azala na biso. Merci. Bande konangai mingi toka nisaka eke bilembo mwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya lingomba. Alleluya. Toko mina tango na suka bandeko tozonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka eko kisami mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta eko zala mpasi pe kolela pe kosua na mino na mboka lifelwe leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minigi mpe aye nango na kati ya eglize afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofrere nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera komini ekobi na ndongolo sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko
ata partage a pamba mondimi ayebite pesanga vexe biblique et exercice musicien ba ebite toko suka wapi ye Basusuna matea ba komi kotali sabiso ba sapato Basusuna matea ba komi kotali sabiso nde ba trife Basusuna matea ba talisi biso bozuina bango Yesu azali mosu ya leka ki batonyo sona bozuina se Koya na Yesu atuta kitolo na bozuina yete Na matea na Yesu atalisa ki biso bokonzi alikolo Ela mana Yesu kutwe leka ki ya batonyo so awana se Nana yeba ki kombo ya trife ela mana Yesu ee Kolata ba mazato moezali na ngonde mapamboli Tobo ite kasili bo sonde ba ameto kanya Bangonde ba sana litomba kole kanabiso na nzambe Olobina bato ete kola mwa mazanga ezali masumu Yomoko baba ya bae kotala yo somi mazanga ya milangwa Na magazena yo zali koteke la bato nde ba makaya Olobina bato ete kolongola bazemi ezali masumu Yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola bazemi Ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi Olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu Yo moko zali koteke la bato nde bakondome Bandeko, tribalisme ya makasi soko tali ekotipe na kati na eglise Etikali ka toko makomona ba franse na ba franse Ata bino ba protokol ndenge boyambaka bato Kopo na kabilonite Sosola tango tozali Sosola tango yo Kimbala mba jure toza Sosola tango yo Sosola tango yango Sosola tango yo Ata soki Yesu azongi pele lote Yeba eteli wapezali Soki lelo Yo kufina masumu Oko kende wapi moninga Lito manini yozwa nyonso ya mokili Obungisa bomo ina yo Manimi ya lelo mingi bakuma kaka bafana ya mangomba Mamate ya lelo mingi ekuma kaka ya bambu akela Kole miki na evangile Koza la fanatiki ya mutu teza la fanatiki ya yesu Koza la fanatiki ya lingomba teza la ne fanatiki ya yesu masia Ata koyana losambo mingi ekoma lokola ya konkerense Basusu bakoma koyana losambo kola kisaba bilamba Basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka entere na bango Ali alata atambola na mituka asala malamu Baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi Fromwe na musala nzambe fre towela mbongo te fre nzamba kopango la biso kaka Ndeko na ngai Ata kutu josongwa lai serviteur de Moïse kakaboe Pasi, hein? Yesu alanda ki enterene emo kote ba minga.